Yofi, kola vote, salut. Bon partager, ko batubazo ko taming te pour le lola question-réponse. Lola Elaka, bonjour. Ça fait longtemps na zali yon dozo mona na te. So ki pe bozo yo kanga kitoko, pour na tche nini micro na zolo ba malembe. Bo pe sangata 5 sur 5, comme ça na zala rassurer que bozo yo kanga penza très bien. Alan Wanga, bonjour. Mondial na yo yeyo. To partager penza. So penza boyo kanga. Claudia, merci. 5 sur 5. Na moni, merci. C'est que boyo kanga bien. Lola Ilaka, merci. Angèle Nadej. En tout cas, lelo to partager na bino. Marie Ngundu, bonsoir. Maman, j'ai kapi bien na sani. Bonsoir na bino. Et on a zo le bakaka que beau partager regarde on l'a déjà na partager awa ilunga rose bon dimanche non l'a déjà na partager pour toi non nous solo là parce que makambo ezo le capé na communauté ezo le kela bato to solo là nanu to solo là nanu makambo susu to tcha penza non makambo na se toyeba soki tosala nini parce que ba mama bazokufa ebele lelo nayeka dimanche a lelo tosola mpe na ba mama totyana kaka mayele omoi tozobeta mpe masolo c'est bien mais er moko mpe komipesa mayele komipesa mpe mayele tomitya mpe na mayele mpe toyebaka likambo oyo moninga mpe abenge atuni na live tozwi solution nango nayebi bato mingi kobenga mpe na live boye omona mpe bolobi likambo solution mpe emonani esalaka mpe bien ozomona totuni mpe makambo na tie numero wana moto nyonso alingi enregistrera na o numéro sikoyo en attendant nga nazopartage mpo totunanaka mpe bamituna toza basi te totunani mpe likambo boye tosala nini ata makambo spirituel mpona nini nasengaka eloko boye nazwaka te neti bamituna bongo par exemple likambo natunaka nazwaka ngo te mpo na nini Marie Ngudu est-ce que bozopartage est-ce que bochaki balike ezala spirituel ezala makambo ya mokili boye totuna na no bakestio mama ejika likambo boye nazwaka te ndenge nini so tomeki te tokoki te bana mambre mpe batie tozala mpe na makambo su ya kosolola bongo tosungana kaka te awa nde mpe mwana tosungana mpe kitoko awa mpe nde ezosalaki mpenza tosolola bien Elena Malilia, partagez na Facebook na yo, partagez pe baninga mususu ba ya to solana nanu biso ba mama, ba papa pe o bazalia waneti ba papa mususu na zo benga, ba papa pe mususu bazalia ba mekana okokota, to solana na ba papa mususu pe. C'est trop important bandeko to solola kana nanu boye, hein? Ata mutu moko pe abengi, to sololi nanu mpo toyebaka makambo oyo tozoloba awa bamama bazokufa ta mosusu mama mosusu so mpe ayokaki biso nde mpe aningaki kokufa te bamama mosusu mpe bazala na so bayokaki biso omona mpe ta mosusu aningaki ne mpe kokufa te ta mosusu aningaki kozwa mpe mwa mayele moko ya moke yango fo tosolola kasi trop important tokoti boye tosololi na live tosololi tosololi ata bato mibale ebele te mibale misato babengi bana mibali mpe oyo babombanaka na kulisi babengaka tosololaka mama jika mpe bazalaka nde méchante na bana méchante na mpona bana mibali te mai tolingaka nde toyeba bakestio eza ebele oyo tokosolola lelo ba question penza eza ebele foto tuna tozotuna makambo ebele lelo mpo toyeba esala ba question exemple esalaka ndenge nini mwana mwasi esalaka ota mosusu ndenge nini soki neti mama ovai na ndako mobali azosala te osantaka ndenge nini
babilo moko abongo mwana mobali pe asanta kandenge nini soki ye moko azomona ke ozovanda pena na tongo ozosala te ezalaka nini ozobima na tongo te osalaka te mwasi abimi mwasi amekoloba no pe botye monoko makasi sadi ya kwa basi obaniokwamaka na mabala sadi ya kwa bakokaka kobima te oswati bakokaka kodenose baguru na bango te basatandaka nini tango mobali azodenigre yo tango mobali azosambwisa yo ozosatandre na nini oswati yo ozomona ke nzambe atinda yo mpo na mobali aniokola yo mari ngundu mama na tie deja like nga na naza na 5e personne merci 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 nzambe apambola o mari ngundu na ngai ozomona tolingi tosolola totya mayele mpo ntango nga nabengaka bino ba homme femme civilise ba homme femme sur nayebaka deja ke boza capable ya kodefendre makambo oyo bato mosusu koto bakoki kodefendre te donc boza capable ya kosala makambo ebele yango nazala na confiance na bino nayebi ke bokokosala ebele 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 yango wana nabengaka bino bongo donc nayebi ke bokoki kodefendre bamakambo oyo bato mosusu bakoki kodefendre yango te lelo nabengi moto moko abenga na nimero moko awa nayebi te bokodefendre makambo oyo bato bakoki kodefendre te yango fo mpe koenregistre nimero na tie wana eza nimero ya whatsapp ma eza nimero ya kinshasa tomekana okobenga tosololaka tomekana okosololaka mpo toyeba makambo yango ezalaka ndenge nini eloko nini esalaka ke bazofinga bazoniokola moto moto azokoka ta meme kotya kiti libanda ta bima moto avandikaka na bowumbu wana siko esalaka mpe nini ke mwasi aza femme sel azokoka lisusu kozwa mobali te ou bien oza deja na ba 40 ans tite sent deja vieille eza na bato mosusu akomaka réseaux sociaux azo se sentir deja sa aza vieille omona moninga mosusu bozani age moko moninga na mpenza telemaka moninga mosusu mpenza omona telemaka atelemaka mpenza okomona mpe azosala makambo ya minene me eza na mosusu mpenza akokoka te aza mpe na 38 ans asi akoma lokola maa mobimba namoni moto abengi ngawa alo ndeko alo alo bonjour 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 ndeko naza na ndini zela na tia yo komsa nayebi te so bandeko baoyoka ozela na tia yo mpo bayoka yo bandeko aline so 5/5 toyoka nao ndeko na biso nde azoloba okoyoba ndoloba eza parmi bakestion kaka nde ozotuna ya bamama nayebi te ide na yo bandi na batuna kaka kestio nyonso oyo kotuna to likambo nini zela na ona tuna est-ce que ba mama bozoyoka botyanga 5/5 s'il vous plaît so bozoyoka botyata ok like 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 nayeba e babi bazoyoka loba mama loba mbote na okutu ozobenga na moni loko ozobenga na betazuni e So mwana oyo mobali atempe atiki yo na mwana moke atiki yo na zemi obokoli mwana mwana akoli ya mwasi akomi mokolo obundi ti ekomeliyo baprobleme tititititi po deja biso bafie soko si oboti okomi deklase deja okomi na peshe okomuta lisumu
Ok, kota na live kasi comme ça na solula na yo kasi. Ok, na yo ki na kati, hein? Kota na landa live. Mama abiso atuni question mo makasi. Mama abiso atuni question mo makasi, makasi. So ki bozo yo kati pona zozo ni sa sikolo, mikro. Lokwa ba pesinga mikro pona ganga asu mingi penzate. Gloire au Seigneur. Bandeko, nasi bozo kanga bien bien. Bandeko, mutuna ndeko na biso eza boye. Alobi, bino moko boyebi, mwa si soki ba senteye. Ba senteyo, mobali ya komi na yeko wangana. To mobali ya ndimi men, alingi responsabilite te. Tango za jen fi, ye moko abye za ralisumu te. Ngana kolo bango, eza lisumu po bima inekobu petetre. Osengi deja nzambi. Mwana wana za lisumu te. Azande innocent. Paske meme Bible zolo banabiso ya. Yangu fuku tanga ka bien, bien, bien. Malgré Bible zolo banabiso meme na 1 Corinthiens 7. Suki boke bo luki yango. Yangu na ba makamusumu yoka na ba prière. Ifo er moko yo moko tanga ka Bible zolo kwa mundime abere. Donc na 1 Corinthiens 7. Paske bazolo ba yamabala. Balo ba ke meme plus loin balobi mwa si. Soko bali tamusumu mbali moko apaye. Balobi po yo bongo li motema to yo nini ko boya yete me balobi o yebite soko ko bongo la pe mobali wana alobi bana na yo autrefois bazala ki impur ozo ka bazala ki impur metan yo ye ondimi nzambe bana na yo bakomi pur bazo za sanctifier a cause de toi mwana moko ta bota maka impur donc nzambe ye moko ayebite ngu yo zo sale kobo ozo bonde la nzambe tangu yo osala ke kobo no bonde li nzambe bi a nzambe nde na bochi mwana na ngabo ye na zui zemi, o ba para ba liembo ote na pupoli mabele. Na pupoli mabele na telemi, bino mbo bwebi ba efor ba fam sel ba sa rapon na boko la ban. Ndeko la mson nenga zolo ba bo, amoni, example, amoni pasi pona mwana e. Ape si example. Amoni pasi pona mwana, a boko li mwana. Mwana ko li to a zui diplome. E bongo papa ye ba onore ye. Avana na kita boko, ndipona nini, ye muta pesa kito, azana droit ya paternité na ye. Donc le quoi ye mtapesa ki ba supermatozoïde po atoyo ko solola. Ayebite ke tangu ya pesaka tozana ne loko moko na biologie ba benga kango ba nini. Ta er moko ekoma ko kimanga ba topesaka nini ba chromosome. Donc topesaka ndenge moko soki opesi 26 chromosome mobali pa ko pesa 26 chromosome e ya kabongo ye aya pesi ba chromosome na ye 26 yope opesi ba chromosome 26 bo sangisi nde tango bana ko sala makambu na ngokuna nde yango na nde basalaka ezobote ezo forme siko yo mwana donc topesaka la moitié sauf que kopesa mobali to kobota mwasi e dependra mingi na mobali po mobali mtazalaka na o babenga ka ba super mo babenga nini babenga ngo nini ba lel o babenga ka y wana mobali mtapesa so apiso ngo zu mwana mobali donc wana za makambo selon science donc ba chromosome wa yazaka na chromosome y kutu chromosome donc komba chromosome to pesa ka ndenge moko mobali soka koti si yo popesi chromosome mwana wana nde abotami mais malheureusement ba culture na biso nde komisa mibali bongo soto yeneti na ba poto na poto wa boko li mwana te o gagner le côté ta musu kutu mwana tango akoli kutu akolinga ku ko reconnaître yo te ba chromosome X te X ezara biso mbali e basi biso za na X is mbali bazara na X na Y donc mobali ko pesa X pa ko pesa Y so apeso X e sangana X na oboti mwasi Isabelle Pereira merci so ki apeso Y e sangana X na yo oboti mwa mbali merci Isabelle donc ozo mona malheureusement pour mon papa mindele soki abotani mwana sundula mwana po abima aya kozwa mwana wana c'est tout à fait un problème akokita msusu koloba ke ata mwana na fingi akobaza na droit na ye
biso siko lokola tozaba bantu to sanisa kindoki ozo mona basala ba système lokola ya kindoki siko parce que nessa majorité na biso ba africain mingi tozana kati ya molili pe na ba science molili. Bonsoir Eliana Lona. Ba koti sa yango suko na ba système moko boy. Ke ba pesa mobali privilège ke atakutakia sundo le ba po botaka caractère mibali ya ba congolais. Akokoza la plupart ba sundo la 2 ou 4 bana. Il s'en fout mais soki mwana wana bongi akoyoka soni te. Akoyoka soni atamukete ye moko totango azoboya yo wana lobi ena sundole lyo bana bana wana un jour bakondukanga ozomona bana wana un jour do ezande un jour tango bana bakokola bakoma na mbongo ya kobima kaka yango sukolo kwa tozana ba poto foko profiter ba mama ngana yaka baby sabino te tango zana poto mama foko profiter soki mobali azali mama. Église ni nango ninge kosa yoto ni nango kosa oke ofunda mobali wana te pona pension alimentaire. Mama. SM bonsoir. Église ni nango zo yebisa oke okoko funda mobali wana te pona ba pension alimentaire. Il faut futa ba pension alimentaire na ye. Tangu yo zana poto. Koboko la mwana yo mokote. Soki mobali alingi boke na la miable te. Mema ye na leta. Mema ye na leta mama. Afuta pension alimentaire aza mwana na ye. Ozo mwana. Biso basi ebele awa na Congo, awa na Kinapoto. Omuna mibali pe ba vandi bazo diskite. Nga nobe termine li solo mko miso ba grand frère nanga. Nde kamarada ba omu bwazo ya pe rolo bake. Omwa si wana. Nga mna bengi se na poto. Azo saka nanga. Azo kino senga nga pension alimentaire. Osi longtemps. Kamarada grand frère. Alingi na ye mwana moko ya fioti fioti. Azwi zemi kila wana ke kote pa na ye. Me basali divorce. Po ya nga kabala mwana mwasi wana. Po mwasi wana nda kutangu mwasi wana azwi zemi. Alubike po na lwa ya mboka na mwaba vandi. Soki mwasi wana nda kwa deklare mwana te. Bako kyo ndi mate. Perika alubi soki mwana bongi papa ye. Soki ya baby ya mama buzo bana bango. Bango baza abongo. Siko yo kaba ngunyo soba vandi ba otonga mwasi wana. Ngana mina bango teza la kate. Yo oke kwa aza reconnaissante. Tengala bi reconnaissante ya nini. Yo otiki bana. Ba sentimana yo. Oke kwa kote pa ya mwasi mzuzu. Siko ba frenyo su akademi ki mwasi wana futa. Maka munyo su ya nabutu na moya afuta. Yo landi ba sentima. Potangu ye akosala nini. Bana bako kola yo bimi. Obani ko lia susu mbo wana plis na mwasi na oluki so bomisa ye. Ote, ozo komprendre te na ye ko muna ki mibala ba kongole ba komprendre te. Mem si grand frère na mwaza ye na kata makambwana. O komprendre te, ozo komprendre te ye muta bengi sa ye. Ebongo esali nini, a bengi sa ya boteli ye bana. Ebongo esali nini, so mobali nwa vana na gabo, bengi so na gabo. Ye muta bengi sa ye, ako senge pensuel mater, tenga bisko pensuel mater wana ya mwasi tu eza mbongwa bana, bali yiko repondre te, po muna ki bahami te ya mabe, oti kakaka, eza makamuna yote, nga bisko pensuel mater wana, eza ya bana, bonga bitango za anandako, o participara na mbongo, tipo na edikaswa na ya bana ati, esko kabara mbongo wana ndila, siko pensuel mater wana eza mbongwa bana, to eza mbongo, do yosko lingi oboko la bana te, do nengo kimibo, kiminde charge. Ok, au côté pas moi, si on a pas un mois, na moko, le quoi, nous, bon, bana 4, au qui me charge, yep, ça, au qui me charge. Ali, qu'on le batte. Oh, comme il manque un respect. Au moni bango, bazan dengue, wana mama. Yangon, on a vu sa femme congolaise. Zala femme moko instruite. Yeba, kotia ba principe na vina yo. So ki mobali aza pembeni na yo e ki azo sala mama bimela e pension alimentaire so boyo kanarate zwa deja avoka kende na leta afuta omuna eko stopé pe ba mibali yango po ba yeba kake ko bota omoni mibali ba kongole baza penda discipline te pona ni biso to disciplina ba ngote eko donc moi c'est camerounaise mibali a camerounais mo komona kutana camerounais mo bi vous les congolaises de nous ici au nous ici en Europe, on va seulement épouser des Congolaises. Si on part dans notre pays, on va épouser nos femmes camerounaises. Pourquoi? Bisoné ba déchets na bino abi mais non.
Attends, moko alen wang. Ngana bi pourquoi bi les femmes congolaises sont gentilles de. Abi vous êtes gentilles camerounaises, tu fais l'enfant avec elle. Oh, c'est tout un problème, c'est toute une procédure. Moins de pépé pension alimentaire. D'ailleurs, pour eux, c'est une commerce. Nga bien, do bisonde bazoba na ba camerounais ba yeba ki biso bazoba. Pona nini batu mingi ba mélanger makambo ya Nzambe. Batu mingi ba mélanger makambo ya Nzambe. Batu même Bible zo loba na proverbe ke soki zo sala business na mutu, eza business fo bo signer mikanda. Ko yoka soni te ko signer mukanda na mutu atana yana yo so zo defse 5 € ata 10 € bo signer mikanda. Mais biso ba pasteur rebelle bo limbisanga ya bien baza, batala ka intérêt na bango eza mabonza na dim. Yango fo bakosa oke okangama, yango fo bakosa yo ke baloka yo, yango fo bakosa makambo ebele na ebele po yo oyaka wana oluka ka deliverance. Ale oti la rabango mbongo mabonza bali yako fele. A part ça, balingi ba kangama, to bo ite biso sto sabela na Bosta TV peut-être, nga na kota nga vraiment te, eza na bandeko bele basama na Bosta TV, eza bien, mais en même temps, tozo yo kama kama ko arraché tozo kama kama ko sala bwe mais en même temps asala peka lo ko abiso pe na YouTube tam so ko taza ibarunde pe ba partenaire a YouTube a makase mais en même temps azan église azo rapé mabonza mais en même temps aza pe na ba panier na église na yeto mona ko mona 5 panier mabonza en même temps asinga atara su mbongo batu ba cha mbongo na compte na ye ba sala ba pesa pona ko e vrai na lobby ma bété. En même temps, il pas à ko s'enrichir ma casse. Ozo mon. En même temps, il pas à ko enrichir ma casse. Mais au monde biso ba culture dans so ba congolaise, so ki yo yo ko tumtozo yeb sa bango zo fongola bango mais so ki yo mais ba msusu ba yaka ko lela ona benga pasteur ona na zo akayete. Na lobeli pasteur ba tuma bété bo limbisanga na versé mutute. Mais na lobi kakake. Po muto fongolela bino ke ndeko zala mayele bwe ba ki ba pasteur ba terre abso ce sont aussi des hommes en même temps bazana sentiment ba homme congolais ba pasteur on peut avoir ba kuma ba pasteur bazara pe na basi msu ba sundola bango na bana soki ya pesi au conseil ki na pension alimentaire c'est que yepe azo se reprocher quelque part azo se reprocher quelque part yango monaka nyazo linga basi awa bazala qu'il tu veux yeba ba droit na yo. Ye baba droit na yo ezani ni po mobali ya congolais eza quelque chose oza ko edeye mobali ya congolais fois za éduqué tango azo za la éducation te c'est par rapport ya biso parce que nous aussi parce que derrière un grand homme il y a une grande dame parce que biso toza pe ba grande dame te biso moto za éduqué te ba dikam so na peur tu as la peur de dire quelque chose. Tu as la peur de après le mariage wana après qu'on a une relation relation moko toxique tu as la peur de reprendre ta vie au mona moto tam susu ba kabone na mobali o yazaki ko nyoko le ti le loi tala ka ba semeki akala o moni mwana sala boete ba semeki nanga baza te yo fo bande la vie na yo bien ozui kaka tempo bongisa nzoto no ozui tempo o sala ba séance ba psychologue ya ko sambela Nzambe. Mais en même temps, au courant de la vie, na yo, sans problème. À moins que, et ça a problème, moko na bana. Au courant de la vie, na yo. Mais ça a battu mon sou ti lelo. A kabona na mobali a zela mobali wana zonga. Ba koti sa na prière. Ba lobi na ye zela kakaka. Nenga zabwe ba zape en ligne, mouna sa lemba na ye. A sa la ba 5 ans, ba 6 ans. Po na mama la biso. Li solo na ina nupo to zong sa réponse ta ye, il faut kende, so ki mobali wana zali. Bon, moi na lokwa sa koksi 18 ans, est-ce que vous avez na besoin de pension alimentaire? Te. To ye bite. Moi na so ki a linga bala. Se lo bakoutim na biso. Bako linga kaka ye ayaya kozwa mbongo. Po na kubate la pe mwana na yo. Na nege baza batu amolili makasi. Po mi bali ebele pe basa la bongo baza mi bali ya molili. Koka sate mo lili ka kindoki. Eko zape mo bali ba bebi sae. Ba mfuta ye. Donc tango ke nozo makamwana ye bisi bandeko na ye. Afungo li porte po bandoki ba kota. Na vie a mwana. C'est rien.
mais moi na ye moko bana pe a génération lelo foko sola pe na mwana na yo la kisa mwana na place bo uti na ndenge ya mabete na ndenge to bana ko tongwa papa te la kisa mwana na oba dépense ni yo sali ko soane malembe ko laksa eke lelo so vina o lelo komi boye o sala ki tout poza la mobali o yazali na ba terme moko boazo obligé ta zong selo ascenseur mais moi na ko comprendre ki fona zong c'est la maman nga ascenseur. Il faut à des fois à baba comme ça faut que ça la sincère. Et ça tout ça na haine na moté ma mais ozo yebisa moi na réalité vérité. Moi na il doit connaître la vérité. Eh. Il y a solo ese mabi mi bali vraiment bazami té mama bé mais mo bali azo moté mama bé mais youpe faut la ki sé ke ngape na tinga za moté mama mais na tie ba garda fou na vinanga. Na tie ba garda fou na vinanga. Tala siko mama boko li mwana ne yemoko. Mais moi, j'ai eu l'examen de ta papa hier avant d'aller quitter en honneur. Té, quitter en honneur, j'ai habité sur mon vent d'ici. Wap. So, moi, j'ai eu l'examen de ta. Hein, maman? Entre nous. Papa n'a eu l'examen de fête. Avant de quoi, mon tounion, so. N'a eu l'examen de yo. Eh, non, tu as eu l'examen de fête. Moi, j'ai eu l'examen de toi, tu es fête. Yep, n'a pas avant d'aller. Muta ko servir ezate yifo yo ka sonya ko telma po ke ko servir ozo tala e bozo filme e bo tala pe nandenge azaba nzunzu nenga ko ke ko simba biloko boza na ba pitié na biloko abo ete tala bandeko omoni Yesu masia tango akita ki na se e bandeko nanga makam na zo e sabine za realité Yesu masia yana mokili oyo azala ki méchant méchant mwana mwasi abatu aye ko singa e biloko alo biloko bana batu na opesa na bambuate. Donc azala ki méchant méchant iba ki makambo ya ekeko sala azo tambola na jida bomona ki Yesu kota di abiki si jida na souka nango azo ba oh père j'ai racheté pour toi les hommes de toute langue de toute race de toute planète mais sauf moi na libebi na simbi ete nini satan alimbisa satan te Isabelle biso basi ya ba congolais ndenge to banga ka kozala seul yango to zo kufa. Ok, Eza invite comme tout le monde à mériter place d'honneur. Oui, à mériter place d'honneur. Honneur à nini. Yango makamwa to soba. Honneur à nini. Ope sa na mobali a sabote yo na banana yo. Honneur à nini. Nga koutou nanani chokola nga na koutou mou la ta telefon te naib soke mwana zo examen de ta. Nande nini. Wana kala. Mais na siko te na ba femme android siko te yo moko mi yeba ba réseaux sociaux ezali soki mwana za na ba réseaux sociaux okoyebela ngoka akuna yo na mwana na ba réseaux sociaux papa na zo examen d'état wana za papa na etali yo te okopu soki akoya fête asa na invitation ni ba ko inviter fête anini ya sali ta la ba femme sur ba femme android to komi na 21e siècle. Bozo tonda na bosta kuna bozo kene ko sambela kasi sou bozo sambela siki bozo na makasa obundisa ba demo te mwana bali c'est normal tant mwana no ko bala mama nango tuni question c'est normal bo tindele mukanda eza normal asa la facture na mais facture ko zala ya deux personnes mama ngai yo ko sala facture a famille na bino. Yé pa ko sala fati a famille na bango. Soki a meko tche bele bo diskite po ba tata bo ba kamite mama be. Na mwana zo bala, azo zwa fati razo tcha likolo kanta boko la ki ye. Akumi ko tcha ba veste na ba mbonga ba makangu na ena kati. Nzo kande a ibita zo tulisa mwana el, il s'en fout pas kaza na feksyo a ba na wana te. A meko ko tcha fati rele ki moulay bo diskite ango po famille na yo pe fwe pe sa fati. Mokolo peta bo bala bana mikolo ba famille bakuma ko yokana na bango. Ba yebi ke bako pesa biloko a papa na mama separe. Bana nga sa ki na ma feti mou a bongo. Mama na papa baza divorce biloko eza separe. Biloko eza separe. Tang ba noko ya bana anakuna azo sala ki nzonzi azo pesa biloko a lobi. Famille a mama biloko bo senga ki angoyo. Famille a papa biloko bo senga ki angoyo. Bazu envelope ba pesi kota mama ba pesi kota papa. Papa vay nangam ne mama vay nangam ne. Nga ba ipina o mwa sa solo. Basilisi. Papa rompe le koso azui biloko comme tout papa congolais asila soni le koso azui biloko. Ba papa mingi ozo mona ba odondo na bana ba bokola bana wana te. Ba papa congolais baza bongo baza ba kaide. Mais bana wana na mutema na bango ba yebi ke papa o asomelanga ta souvetimate. Bana ba yebi.
bana ba yebaka bana ba yebaka papa oyo apesanga eloko te na moni mutu mosu abengi biso zela na soye ali bonjour au lieu d'intervenir moki hein zena chavu kasi bandiko bayoka ok ok tozo yoka oui mama ngai na lingi intervenir kapuna ndingo zobeta masolo ya ya ba nini soki mwana bali toso mwana ke universite asi esi bacaka pana ka bien d'honneur ngai mo grand frère na ngai ya liboso azaki na mosi en afrique oyo bagalera penza de zero ti aye kozwa chance avoyage aye na afrique du sud akute na mwasi mosusu akomi kobimane na mwasi wana atika mwasi oyo babokani ba misak na kishasa azwi mwasi mosusu ya afrique du sud afe avoyage te mwasi yango mwasi ango ayaka na zeni aye poto makambo nyonso esili kanfe nanga mpe aye koya poto ale bana ya kanfe batikalaka na kishasa esa etonge peke baye ntango baye wana kanfe nanga se makambo abengi sili baye ale mwasi na ye mpe aye kokanga mbongwa mwana moko asali efo oyeba mati poto aye na ndenge na ye me na mbongwa kanfe nanga tinde babisa mwana moko eleki nango mpe mesi akanga chance ya kopika makambo ebele ebele na fami ndenge akopika mobali abali makambo esalaka badesordre eye kosala ke mobali atikali na mwasi wa mibale azwaki na afrique du sud na londre awa ye pesa nanga kishasa akei na irlande na bana nyonso sikoyo mikolo eleki grandfa nanga so ekomi na mbonga libala ata na babengi alingaka kokendi te mpona nini mwasi na liboso aintoxikaka ye ke kokende te soko zwi mbonga libala na bango bakomona o boyeboyeboye grandfa nanga akenda te na mbonga mwana libala liboso akenda te eye kotombeke na 2016 mwana na ye ya mibale abengi yaki papa nde nazabwe nazobala boyeboyeboye nazaa kosa ozala me mobali na okebala ana mokandaka aza na france soto kokoa okende tosiporte bosiporte ngai makambo tututula grandfa nanga andimaka okende metana ye okoma na tempe peke anake makambo esalama ke batomata na biso tokende france toke kosiporte mwana grandfa nangai apoya alobai ya kotya makolo na ye na france kuna te po mwasi aza na famille na ye kuna akotya makolo kuna ta okezwa mbonga libala te nga sikoyo naza mwa suka famille na biso naza pe na londre awa naza nga ngana kanfre na ngai bandeko nanga baa na mboka mosusu me nga mna na mokanda nayaka deside nga nabi te po ekomba okoma makambo ebele kanfre na ngai awinisi makambo oyo to mwana liboso aboyaka olia mbonga libala ya mibale pe subwe na ye kobenga ba grand frère mosusu bazalaki na fek tabo bazalaki abaye bayebisaka babikende kezwa mbonga libala kobanga te biso moto mpe so permis okende zwa mbonga libala na makambo nyonso eleki na ye kokende mpe na feti ndeka ezalaka na zwi mpe mbonga libala na ye na zongi na ono me grand frère nanga akoma kosala baproblème kobenga erga na zongaka na mbonga libala na bengi ye nayebiseke biyaya biloko sengaao aena na senga na oka biloko na ye moko asengi mili kotata mwasi mili sapato ena asengaka mbongo na ye moko ya papa na veste moko na sapato esili na leta mbonga libala yango na yasengaka eleki nango mpena mpe nakei na zwi ba biloko wana ye nango na ye kobenge na bicanfer mbongo ya biloko na biloko ya libala na biloko osengaki esili abanda kofinga ngai esenga na mbala na vi na ngai kote kozwa mbonga libala wana afinganga finganga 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 finga ngai abi pami eza te nga oyo nasalaki ezaka mpona konte ya bana na biso lelo pe koto mpe obanda na mosusu toboti na famille ana so mpe likambo eza boboyi na oke kosiporte bango mpona aza tata mwasi mbongwana oko epi na maboko na ngai ngai nakotinga ngo na kishasa sala bana bakolata na kishasa ozomona natinga mpe wana eleka me akoma siko kodiabolize belsa nanga oyo ya irlande oyo akotani mobana mwasi na liboso anyoka maana kodiabolize kobenga famille na biso balobaka ndenge azaka mwasi mabe boyeboyeboyeboye me wi apres libala wana apres libala ya mwane ya france aboya kokende de semaine apres mwasi me bazali na londre amenie na france bake feta motu okudi ya balabala bayebi te bak
que France, ma que fait à mon balabala, mon chouchou, ma dit, ah, moi, je n'ai pas la semi support na yo, au pourri. Mais moi, ça m'a mis en fait à mon doué, et que nous, et bien, quand on a donné, quand tu es dans la photo, ah, ok. Mais on les a raté. On les a raté, pas du tout, ça va, il n'y a pas la femme, moi, dans ma peine, il n'y a pas de ça, on a la haute, et puis, vous m'avez dit, non. Moi, sur la salle, qui a la salle, qui a tout se fait à moi, un abisso, mais moi, on a tout ça, il n'y a pas de ça. Siko avant na solo non na live na tunye est-ce que siko na bana ba solo la donc ndenga boya ka mwa sona boya pe bana to ndingini est-ce que benga bana na ya sul sa bana na magica bébé moi na ok no bana fa si yende benda ku de a fonctionner na yi ba solo la ka bien na yi na yi sa yo banda ko solo la très bien na bana ni mo sedi sa to buta ka na chasa na moi na ok na bana ka ba tire Zaka yé quoi, la tombe pour la force. Vous voyez, la Zara doit vous tuer dans le fond, donc papa n'a pas été. Mais elle dit que papa aucun de vous supporte. Non, non, tout le monde, je ne parle pas. Vous supportez, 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 Kanabana na unyo so yo botinga inge mutu, na zamu wana na yo, u mwana benga kayo, nga toza kano, wame ya kutala yo. Me uyo sali nga yeda mshoko kako yete mangana pe isi. Donk, wame wane ena peti yule ya mwasi, ala kusaka yete? Oh. Ala kusaka yete, me akuna kukreba problem gwa mfana wane. Donk, na kontibye kana mwenye lobi masole ya. Ok, merci mama, nazo repondo una live. Landa live nazo repondo. Ok, merci beaucoup. Julie Toya, Namonio, est-ce que tu es like ou partagé? Binos Bozalia, est-ce que vous abonnez? Namoni pe omoi lolo. Bandeko, bino mou botala, non, makambo, somo, somo. Boyo kakanan makambo, tambola na mokilo mou na makambo. Bande kubota la nani makambu ya somo. Doki ndeko nabiso awa noko shai na moni yo. Losako. Makambu oyo eleki awe pa ya ndeko nabiso ya mwasi. Alobi nabiso nini? Yaya na ya mobali propre. Azalaka na bana misato. Na mwasi ba mona pasi. Akia fruit du sida keko linga mobali mwasi. Mobali mwasi mwususu. Mwasi wanatoba keko kutana. Babandi ko bota baye ko atindi mwasi wana poto ye moko landi poto alors aligay ka récupérer bana atika kotika mwasi wana mususu atika lani kuna ale ye pesiko yo mwasi wana babengi simona liboso ya mibale mwasa sali misu makasi bravo tala ba femme civilisée misu makasi batindi mbonga mibale lobitenga na mama ngana kena no poto ngana otika bengisa mwana na mususu a profiter à côté à Kei, Madeleine, Lorette, na Mounio, Mondial, na Oye, Eliana, Lona, na Mounio. Alobi, tenga, il faut na Kendi, a Kei, pe a Komi, tango a Komi, a ye kokuta makamu, moubali, basiba, bada na mwasi, yona babota, bavana na bagona Londres. Ye, atikali ko bengi sabana, ne mousso, soso, pendenge nini, bakena na baba se retrouva na Irlande. Papa siko ngana kanseza na soni wana. Mwana liboswa bali aboko kende. Aboko liambongo. Yami bale nde kuna biswa rezone ki toko tata mwasi ya bana. Amuni ki ah nabana wana nyoso ba msusu kutu basilika. Moko azalakana ye bie. Moko alobisaka ye bie presili ya mbemba na muni yo. Tika ngayi na kende kuna to landa nanu na kende kuzwa mbongo ya mwana. Bakuma kuna na feti. Bazwi mbongo. Ya zui mbongo atindi ya wana kichasa. Lelo ya ane akuma usali ba problem. Me, abo yiko kende fete ya mwana na France. Me, ake fete ya batu wa kartika ba iba niku tulikolo likolo. Apre, mariage ya mwana na France. Azupi sa repose ke eske ngana bala. Ngana bala kapuna ya kulia mbongo wa bana. Oh, lua nini ya ngwelo bi yiso kiyo bala te. Kulia mbongo wa bana te. Eza la kipabilite. Azubo ya kumuna famia mwasi. Eza soni. Aeba kama kambwa sala. Aheba kama kambwa sala, aheba kama pasi ba muna na mwasi, ata mibali ba yeba, kumuna ata bachao na kisi. Oko yeba ke, atozo oka kilo, me oko yeba ke, makamu yo sala, eza mabe. Omoni mutu wa sala wa ingratitude,
Poata la ona miso alfa zinga ezala pasi. Ezala pasi ayebike Gloria Mayemba na munyo ayebike na sala kama be. Mwasi openda tozalaka ne makambu malamu ngana ebiko trahir ye. Omoni trahison epesa kamibali soni malinga kinini leki na yendinga kenoko zwa mbongo wana aya apesa ye. Yali na ye mbongo me akoma kuna te amona famia mwasi te. Do ezalo kwa sok babenga dimisande kuna za lash. Bato bakima makambu. Asobo ya ko affronter réalité tellement pas senga mwasi wana pardon te je suis sûr po babibali musuba na senga bato pardon te pona ya sali o mabete. Do bas aza un peu sorte ba lash aboyi ko kende kuna me alingi kende kundenge nde kwa swa ki mbongo wana leki na mwasi fara ki ba pesa ye. A blessé moi nana ye. A son préféré a blessé na ba nana ye. Donc azali papa moko to kene to zunga to bando kota kana mvutima te azana bulingwa mwa si wana te aza pe na bulingwa bana te. Ata zomba ke yena mwana wana a mwana che a fa chéri na ye a fa chéri no sala boete. Oyebi papa te papa soka koli mwa muke oyebi papa na bulingwa bana te. Papa penza soka lingi bana ko sentir ka lingi bana a lingi bango te. Espe kembe. Alingi bangote. Papa oya lingi bana eyebanaka. Eyebanaka na ba acte papa wana. Eyebanaka na façon na ye ya kozala na bana na ye. Eyebanaka. Tolo baka kate mwasi wana na bete o mwasi wana mutu azo linga ya kende te. Bande kona bete abino li solo moko ya. Ezaki na femme moko boye. Ayaka kondukanga na réseaux sociaux. Abi ah mama yjika. Talanga indenge na sali boye. Naza na mobali na ngai. Mobali akenda Kinshasa. Mobali asala ka ba de basala ka batika ba camion ba mai na mboka moko anverse kuna. Batia 4 camion na mai. Basala ka pina ba mbongo na bomba makelimba na mbongo na basala na poto 4 carton na camion na mai. Batia na ba biloko ba biloko na kati. Ma batwa na ba anverse ke. Mobali place atikala ki atali ki batu koko maso na un mois so ko manga wapi mobali akiti po ke na boma ake o dedwane bilo na manga teka bilo msoso na mata di so na boma nde bakenda mobali sikoyo akomi kuna depuis ke nda mobali mobali tangwa teki bilo kwa bimisi biloko fami ya mwasi akoma ka deux fois bakomi olande na flat wa kenda ki amuna na rasute mobali akoma na mwasi moko boye. Soki mobali, soki mwasi ya bengye na tongo bandeko. So mwasi ya bengye na tongo ayambarate. So mwasi ya bengye na poko ayambarate. So mwasi ya bengye na midi ayambarate. Okumona kwa yako yambaye air moko boye moko adingia taba 5 jours. Abandeko lela bi mama ijika bebe. Mobali wanezaka mwasi wana zo pekise. Mwasi wana bazo liambongo nanga. Mwasi wana zo pekisa benga nga bite mama. Omoni mobali soka linga benga yo obenga ne yo. Omoni mobali soka linga benga yo akobenga ne yo. Est-ce que tolo basoki mobali azana mwasi mosusu? Est-ce que bakendra ne na toilette? Tang mobali akendra to musala to ba faire ame maka mwasi wana. Ma ame maka portable na ye, ame maka mobali na ye, ame maka telephone na ye. Bisoko to basi so dupo tromper mobali tang ozo bimako ke musala ko benga mtu nzela nzela aboyi. Ezaka mutu asepela na mingi te. Est-ce que quand ça par moi c'est azotcha basi msuli to ite. Azotcha basi msuli to ina nzela. Mais pona ya linga sa oneti kana imoko azomona ke vi na ye sili wana yo na ebo sibo silani asa zubiloko akoteka. Omoyilolo. Asa moni biloko asa azotcha na mutu neke na osoma mapangu na nga ngana mwasi wana sili. Do aluka kayote abandeki ngabi abandio lelote. Si mo baneko sala ba makambe ba kamion wana ti yo baneko zo ba mbongo na makelema ba abaki no bo sala ba compte bloqué azala ki deja na idée derrière sa tête binonde boye bakate abaneki deja ko boulé o moni yo no zara na pesa mobali yo mukanda kiminga te ayaki deja bandaka deja ko boulé na mutu na yeke ngane na okote pa lan wanga boye na zo kota kuna soki na zwika ka mukanda ngana ko vanda kuna to o mona mobali wana bandoza ka tantôt plutôt. Omuna mobali wana akosaka na babitude moko boelelo to koloba sije tabu ezatawa. Mobali wana kosaka na makambo ya nzoto. Likamuki akotia abani kosalo nzoto pobosa na makambo.
abano zaka na makambalo yenge ato mela masanga ta oluka meliso masanga akoye pa ina yo na projet moko ya malongate akoye pa ina ado azo lekisa ta na ye alingiti mosola li solo moko boye solo kota na li solo mo be kombongisa vi akolinga ta ko tomboka ubia ayoki pongi ngali nalala na ngai. Elouni ozo tungisa nga bo, ah chéri, a venir na biso ezande, talanga na olala, boni makele le boyko, yeba ke mobali wana ye na proje na yote mama. Yeba ke a ye na proje na yote. Yope, banda deja, kotia ka likolo moko na frère, likolo moko na mbroyage. Banda ka deja ko benda na kana musiko, zo yeba ke mobali waza ya proje na ngate. Yope lakise, nga pe na zara na nga makasi kuna pete. Ti bino mibale kaka bosani bo se separe na bino na malembe Angel Nadege eh donc ezali bongo ngana bisi mama sœur na biso na sœur alobi ah ya solo pe na mama jikanga alobi moi si abatuté pour mino pesa ka tor na basi wana mobali na yo ti abandaki ko sala ba kuana ti abandaki ko tia camion tant ka bo tche na maya alobi je na zuyé elle est dans ma poche. Nazuye siko, nase abaneko seka, tango zata bitala zoba mbendre oyo yuma. Yuka sipo bobota ki bana, ngabi mama, mi bali wana batala kabana te. Ganye tana yo, nenge zalibo yeba ke mbongwe ko ya te. Mama jika mote mapasye. Bango bazalaka na vitesse moko, men Saint Esprit de esu ki saka ya mi bali oyo. Eh! Abi mama jika mbongo pasi, nga abi mama, yo mtu sana ki mbongo. Eza kakake, uzaki na imprudence. Mama nga na lubana nga verite, yangu ba papa balinga angate. Mama nga na koki jamais, au grand jamais. Eh? Na minicho, na zwa mubali yaka zwa mbongo buwe. Ata papa ba nangu kumekate. Zwa mbongo oyo, okene na kintiaso so mandaku. Do, ekoko sala makutu te. Mama na oye bisabino verite. E koki kosa. Mena zana nzambe bele. Mena ko sala ya ngote po Bible. Lubi kan la prudence fait défaut le peuple tombe. Loba amen. Pesang amen ko. Kabo pia ba pasteur na bino. Nga pe ko pasteur te. Nzamba zo loba nabiso toza la ba prudent loko la ba serpent. Emble loko la colombe. Zala no emble. Ko loba ne loko moko te. Zala na yo emble kaka. Merci na ma mère David SM na mana Kembe. Merci na Koshai. Priscilla Elena. Merci. Tapi vraiment le bana na maishka. Oui. Gloria Muyemba na monio. Mama ngana koko sala ya ngote. Na kuyuko sala affaire moko na mobali eleka 1000 euros te. Kutu na katikati pe ya 1000 euros eko simba kate 500 pe moyen kate na makambo crise économique na corona mama. Eh? Ngana ke doko sala na moto affaire moko boye kuyuko leka 500 e bandina ndenge nini blanche simba. Seba, mtseba kutu. E bandi ndenge nini mama. Bible mutezulu ba yonga na zulu ba tozo tanga Bible ngo mabe. Fanzinga na kupesa te mama ya solo na kupesa ata mobali ya ulubani makambo. Soki chéri abinga chéri nga pe chéri. Mon amour, je t'aime. Likambo 100 na pesi. Po 100 na kuregrete mingite. Likambo 200 na kupesa. 300 mwa muke 400. Wanando zwinga na suka. Mesele ka 500. Dikubwe na kanisi na pesi yo. Ah, loboza mwana mama ria. P500 wana na soupe so 200 300 na ko mekomba makomba mi balembala mi sa tuna kangi robinet na comprendre yo pengalula ngai jamais de la vie eh pengalula pardon ko bombarder ngate ngai jamais de la vie na koki ko sunga mobali po makambo ex na nga avanga ngai part mama tolo bana na biso vérité moi mobali moko azawana changa amen basi basiliki siliki Ese malubi 50 euro. Eh, mama, malubi teto salsa mibali te. Mama kukende musika tena mobali po boboti bana. Santime sala ote tala bana wanasiko mwasi wana bandeko lela. Mama jika, nazo lala te tansyo nga na kuma ki mikonoso kubenga ye. Na kutaka epe na prière na epoku wana. Soka sisi prière neli maluano abandi na yiko lela.
soki asilisika prier nga na memaki ngambo na bio oyo nga na kobima lisusu te na kosala susu loko te nazo konsoleka mama Jika eske kopesa nga tambo nga bi mama lokuta mabete na okoso te ndeko na ngai tumbakalala okozwa na yote tumbakalala vitiro na ebise na bi mama okozwa na yote tia deja na mutema noko mutabenga ka yote mama. Oh, basi akini bakangie nga bi mutu akangie azate kutu na bar na minitu azana ina mutu te mutu akangie azate azate telefone na maboko achaje de pisi po yo obenga te mebatu suma obenga ye azo benga na pena bango. Na bi mama so na kosu yo meto sambela ka nzambe biso toko sambela nzambe nini apesa yo mutema makasi okufa te. Non, je ne mourrai pas, je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Papa Zambata Babetinga, mais que soit pe mana ba bon moité, compte nga parmi le vivant, AVC musika nanga, crise cardiaque musika nanga, bitala kabana, bandaka kosaka. Ngana mama to kosaka ka kobenga na AVC crise cardiaque. Mokolo mususu to vandi kaka boy. Mobali akenda na makamwa musala kwa zagine ka mobali ya interim. Mon to vandika bitam sou ser na ngango ka zapia akima ne pe priere mon komso to vandika ka bo eto mona ka ye ko yebisanga mama Jika bébé nazana courage moko nando ke sou musalate na koma kingate menzamba sunginga na lati courage funa banoke musala ngapi ya solo eh na benga ki chef na biso na zaki na re maladie nande ka okoti sa siko na bisi pena medecin na kokende na munda banoke musala eza mbongo mutu muta sala rango azala kati lelo mutu moko te do na réseaux sociaux ser wana mweka kolobate liboko mnyo se pesi ser wana sala nga bolamu mukomso na vandika mama Jika bébé. Pardon. Pesanga konti nonga habite na opesa konti na ngate na ngo pesa wakamdange pabate. Pesanga ta soki PayPal na zali na PayPal te na pesa PayPal la mutu. Ndeko apesanga bi mama Jika. Nazo ibiso ka pomo bale ngwa ya. Ngabi aya lobi aya. Mama Jika ndeka oyebisanga. Na kenda ko expliquer ba social ponga na seke telema expliquer likamona na ba social eh ba social o tia main courante ke bo saki commerce na mobali ko baba mbongo yebelete metala mobali likambo salio atiki ona bana eh ako ba sisa social ba kotara makambo ango ndako ezaki a social pa ndeko na so mosi ko la ba balana na bango te bazaka bo ba mariete ko bana na kaka ba kutimie wana. Nde kwa mwasi falaka lunganda kwa sosiala kuma na plas na yemoko. Abandi kwa yebisa makama mobali nde mobali ya tortura ke moralima. Mobali ya kenda 6 mois. Avoka makambu nyo soto landeli ser na biso. Ser ba yoko chanje nda kumusua sosial. Balongola mobali. Mobali nenga kende kuna apuenta kana yete. Mukanda pe karti. Karti ya 5 ans. Na chomaji. Bakati ye chomaji. Makambu nyo so bakati edo abebisi makambu nyo so na poto 6 mois. Encore 4 mkamyon. Mobali asakani na kini atikala kusomba talo pangute. Mwana mwasa zo saka. Nga bi priye o nyoso ko priye. Mwana mwasa zo saka. Bi nzambe na nga. Mbongo wana. E huta na motoki na nga na mwona pasi. Yawe suki nga na kolia ngona bana na nga tena saki na motema malamu. Na mabele o yo nzamba sala. Muta kutongela ngupenda kwa zate. Nzambe za jiste bande kwa tonganda kute to ana pouvoir maloba atonganda kute mbongo wana asala na ngoka ka ambiance na jepso na minito ndeko na fsona kuma okendekine ndeko na fsona kuma ko kendekine mobali ya zongi boy aya ko futia kle na ndaku ane kangama première fois moi si a changer na numero tayo kangelenge après 6 mois. Ba courage ça ngelengelenge na tsaka kombo pona lo ba komote nini allo Caroline ezangai yo ndele kombo lo lokola ba bébé boyo tata 50 ans oh ezanga Freddy Freddy wapi Caroline tu di Freddy oyo wapi allo bi Freddy. Freddy, oyo kamungo na ngate, ya bi mungo ngo nini na yoka. Oh, nga papa ba yo. Abi siko yo, esali lili.
Oh, pour les cocottes, n'a pas kanga. Oui, qui courage, oui, qui t'a aussi bien dit, solo, la belle lance. Oui, cocottes, n'a pas kanga. A bi poti kakagouya kofou, mama. Eh, n'aie au coup d'un d'un coup, comprendre, et bon, babilo, n'a pas sou, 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 n'a yo. Problème est zate. Cousine na yo azara place boy azana biloko na yo falo bandana nokuna oh bonde ni yo ke pese biloko na ngabi oh bongo yo lingai na pesa ngona ndani ndaku to bimi na ko pesa ngo e pa nani ya bi pardon na zana tante na kati pa mobali batu balobine benga enano eh ta mususu ayata na quelque chose yepe na cousine ona balubana ka bien. Cousine kutu babi tika ino nataba 3 jours. Soka ena mbongo akuluka yopo mungongo ebenge liye keseni bandeko. Ebenge liwa bege liyo. Eze ebenge liwa mawa. Seke loko ite. Cousine na ya bandeko benga ye. Alobi Caroline. Na ye bite ya Freddy soba loka ye. Ngape onana ngane sika kochete lelo kutalala kina salo. Mbongo kufuta ta hotel teba mbongo nyoswa kena nabi azane loko. Muto afuteli ebiye ayebi singa makamu nyoso oba iba embongo na kin muto afuteli ebiye eza kutu kamarade ka ndenge za ba connaissance muto aye poto sika ke ko bimela ye kuna na flat ba ye ko defise embongo yango azongeli poto na mukanda na ye ndenga ya bakata ba chomage bakata biloko nyoso aye ko lalelanga na salon azo ebisanga na ya ko bondela yo e na ya ko bondela yo ko ma wapi azonga na ndako. Tala batu mususu na yebi sa mwasi wana karema komekate kubibi sedikasyo wa banana yo. Na yebi se nalobio mwoni ngayi. Suko msungu si mwobali wana nandako. Koka nisate ngana zaka jene pake sa afere. Doki ngana mwoni pasi toko bima priyera. Toko ngana toko usula. Nasaki mwa mwasa natabe ngana na musala foka na chabe kuter. Toko magusula na ya nga bibi se langame na musala. Puna ubanga kufatika bana katra. Ngabi ko meka ko benga ngate na boite ko lingi mobali no mais mobali wana oyoki place a bongwa mete oyoki place ke ko tube la komi frère a kristete oyoki mungo wa nzambe te siko lingo zongi se na sens ni na sens ni poye ko salo ku mususu eh? Ya tikali ko lakalaka basi ne wana kinike na kena no poto na zoya soka ye na maladi yo yebi si mwa mutabenga ka uta ye ko bengelo na poto. Eza ba mama mswa ya ba kongolezi. Owa zaka mubali nanga. Apese langa mbongo. Ba mbali base bele bazana ba sida. Siko ba kumo mela ba kisi na mibali wana. Mebubu sanakate na Biblia. Yakina mwasi mungo Abigail. Femme sage. Femme anaba. Mwasa anabani. Nabani azaki mote mama abelo kwa kama mubali ondenga kendeko sala. Abigail aboyaki. Akima kiko fuka mepa David. Eske nzamba pese ke mubali te. Nzamba pesa ke mubali akuma kimwasi ya David andako. Baso benge kutu femme sage akima kimubali ya mabe. Eza na Biblia sike ngamu na komango. Bandeko, ifwe moko ko edika ka batu na vi. Mutu e moko asanta kake ba edike ye na vi. Soka boi na ye edikasyo ake ye na ye yo chanje. Eko marana tamo kwa etongu tuza ina ba 20 ba 30 ans. Oyo ki pasi. Meso zoko marana ba 35 ba 38 ans ba 40 ans. Ko lingaso yo kara ba choka la mourte. A partir a 35 ans mama kima ba choka mour. Ko lkota kanakata ba choka te. Po oko bima ba ridi avan. Oko kufa avan. Ba ho ba zo kufa. Ndeko na msoa zana malili. Nanda kwa malili siko jina wana pe a sonam. Ah, atiki mwana 10 ans, bana 4. Ozo mwana, mwana mwasi wana lelo aluba mama ijika, nakoma na pedikere, suka zaku tanlina yako temwanyi, nakoma na pedikere, muto alianga mbongo, na mwana kendenga koma kuyenga inga na baka fenyoso gloria, moyembi alubi ya solo edikasyon de. Eh? Muto aliaye mbongo lelo akoma kuyenga inga, bakata kaye, ba chômage wana soki ba social a mona boya koti sa dossier o babe cousine pe kuna ba bebani na 2 mois kaka do aya poto maboko pamba ba sombela e ka billet muninga pe si e ka billet na ye bon ke ni ko changer soki ya retour sope ba sombela ke azongi nango c'est fini nde kwa mwasi atikala
asonge la vina ye, nzamba pesa ye bo moi, bakata ye maboko ta kuma kokende kin. Abazaki na decision asombanda kutam soa sa sombanda kwa bi mama jika, nazan anga afiche te na bank, na kozoa kredi na sombanda ku. Mwa mbalo rumula nga na otonganda kuna kin. Je pense qu'à ça, là, il y a une femme forte. Hein? En forgeant, on devient forgeron. On a sens. Tant qu'on se zoape ma cou, ma casse, on se comme. Tala, mi bali moussou soit pour toi, chanter à bateau. Yo, kalon bakuna, yo, za moi, si mon zoa bakou na vie, c'est oui, papa, na zoa penza bakou. Na zoa bakou mingi, yon na linga sou ko zoa koute. Eh! Au bout, il y a une ligne. Il y a une chose qui est naïve. Il y a une naïve. Alors, mon ami, moi, c'est à côté. Nazoua, bakou, y a une coma boye. À forger, on devient forgeron. Eh bien, oui. Ndeko. Nazoua, bakou, y a une boye na gari. Richa lobi, la vidéo, que l'on dit, si la raté. Yo, sur un kabakou, Richa lobi, et l'on dit, si la raté. Yo, a coup de si la raté. Bakou, il faut zaraya mike, mike, mike. Hmm? Bakou, mon boy, 300 euros, et ça la paie passe. Mais y'a 15 000 euros, maman. Hmm? Mon balia même l'ondakou. Batou, bazoua, bakou, hein. Au moins, après, dans Moutazou, bakou, net, y'a 4 camions. Vina, y'a mon bimanouka, ah, on a poto. Ba bétier, y'a kingo. Bande, kodanga, eza facilité. Eza facilité yango tozo baka mituna ba mama botuna atana makambo makambo nzambe botuna eza na bato musu bazo sambela bazo sambela bazo mona vie ezo bonga kakate eza ata musu ba choix na biso eza ata musu ba choix o biso moko to salaka talande ko na biso banda kaka aboya papa bana wana malgré tout 4 camions mutalia mbongo 4 camions nyonso. Lelo mo pa oye, mo ba la komele mo te mama de kofinga, nga la bi musika na o. Akoma kitoko. Akoma bien. Tala pena papa na papa ba na katra la lela o kuse. Bo bomba kambongo. Abi bana na biso ba liya ba pat. Bana na biso ketcha malunga te linga omuna bana na ketcha malunga na basket kwa basket a malunga te. Alinga obuna bana sombela bana biloka ba deuxième biso photo soma bongo Caroline yo yebi il photo sana nda kuna Afrique azokosa mwasi ba projet bandeko tout ça toi qui ko serre sentir ye pas omuna ke nazala mbali ya ba projet kapi Caroline nga ba camion ezo kende ozotala okokotala beauté fo yo po kende. Ba mama toti ka kozala ba naïve. Toti ka kozala ba naïve. Eza na wo style te balo naïvité na kozala calme eze lo mbale des choses différentes. Balobite ke mwasa li balo zala agité. Balobite ke femme fo zala agité te mwasa bonga na agitation te. Mais kozala nde naïve te. Na makamwa mbongo fo mbali no yeba ke yo saka na rate na mamba mbongo. Il faut yeba. Et puis pendeko, de toka ndoko so li boso biko tikaka teke, mobali ape sa pension alimentaire te. Ona tika ona maboko a Nzambe, mama okokufa Nzambe akozwaka ni makamona na maboko na ete. Po Nzambe mutakela l'état. Nzambe mutakela l'état mama. Jésus-Christ po ba bomaye, ezaki légal. Pourquoi Nzamba ndima ka le kalibo soit Ponce Pilate? Bako ko bambe pe ka mabanga kufite. Combien de fois ba tanta e ba bambe mabanga? Mais il fallait que bembe na yeza la legal bandeko. Mais abi to mitia na ba prison moko na kombo ya Fobolingo. Ya solo te presi la bi et non tes propos enfant économie tient à faire souffrir à manger des pâtes oyoyanga. Moi na alela c'est moul. Allez si bango bongo. Allez si bango bakanga libumu ba se ressentir. Bana baliera ka ba produit blanc banine parce que yal baki bazo kende bazo sa lo kwa munene. Moi sinde ba futaka ba pekil de vacances ba robombango baliaka te. Onde ba pesa ka batuna musala moi sa liaka te. Likelemba asiye bi makamnyo so moi si. Nzoka ndemwa sazo baonga na mobali na ngato za mutu moko
Est-ce que Yesu kwa zaki na yo mutu moko? O tinga na mobali na ngai, mama ejika toza mutu moko. Bandeko. Boko melanga na likambo na ngina yeba. Babi mwasi na mobali so babala ni bakomi mutu nini? En tout cas boko melanga pardon. Mwasi na mobali tango babala na bakoma nini nzoto nini? Ah, Isabelle a lobi périr à mzoto moko ya solo. Moi samba so abani ba koma nzoto ni espeki ambi pa bi moto moko. Te ba koma nzoto moko, Bible lobi, moi sina mobali soki babani ba koma nzoto moko. Mesiko na loba, moi sina mobali so babani ba koma molimo moko tokoma. M plus E égal à N nzoto, mais na physiquement boto za mutu na mutu na nzoto na esko moi sina mobali so babalani ba koma molimo moko. Jilito ya, bo laike, ba laike ba tia ba kyor. Ah, Blanche alobi bako ma moli momo kote, Blanche se, nseba. Maria alobi, mutu moko te, nzoto nde moko, nabo sangani. Aloba yango nabo sangani, po fiziki ma toza nzoto mi bale. Nzoto moko me même, pa même esprit, merci. Gloire aloyembo te. Ah, doke, eligi koloba, au moyen le bi vraiment ba mama tozo bien-être na biso elingi ko lobake bo bala ni nandoki boko ko manzoto moko me yo zandoki te moto ana na molimo ne zandoki eh bo bala ni na mutu bo zandoto moko nzoto moko bible lobi nzoto moko to bosanga na kawana boko ma eloko moko est-ce que moi sa mobile ba ko tsa biloko mi bale non mobile ko mataliko lo yo zana se bo zandoto moko bo sangisi ba nzoto nzoto na bino e komi moko. Mais physiquement, moi, tant total, rabino, tout le monde, oyo, moi, si, oyo, pe, mobile. Mobile, pas, ko, bi, manaki, a tongi, yo, yo, mtubwa, ninzo, tomo, yo, pe, moi, soko, pe, ko, tonga, nui. Eh! Mais, boza, moli, momo, kote. Makambu, na, moussou, soupe, ya, vi, fo, za, la, separe. Boko, ki, ko, sala, ba, bidje, na, bino, ensemble. Makambu, moussou, so, ensemble. Mais, tant, moni, mobile, ya, zana, moli, momo, ko, ya, moi, mbilinga. Mama, banda ko raisonner pour na bana yo. Ata ba mama na biso na ba wenze to banda ko de ba bwaka ba carte ba papa pe ba yebite. Mama, nat nat bonsoir mama Ejika. Mi bali soki oza sérieuse na ye amoni o kizengi menzambe azabia. Omoni ya solo nat. Eh? Ba mama na biso po ba bwaka ba carte te ba papa pe ba yebite. Oh, so moni mobali sakana kana mbongo wa budget. Mais vous continuez kaka. Papa zwa mbonga location ya bana. Yo kanisi bongo nda kotika la na yo. Yo kanisi bongo nde so yo sali bongo. Ndeye doki allocation yo zo pesa ya bana 4 azu yango akeyi na ye pa poupette. Ba fandi kuna baza ko lia baza ko mela. Baza ko lia baza ko mela. Moi so akufi lelo ji na pre son pe son âme. Mobali ya yiba 5 super ake ko pesa mbanda. Aïbi 5 super. Eh, maman Koulout n'a pas à faire. Merci, espé Kembia. Ozo mouna. Maman, gana zo yeb, sa kamba solo. Il faut qu'on zwa ka, moi, ozo mwa kape karti na yo pembe ni maman. Palobi femme sage bati sa mezo. Sko yo kansi femme sage yango bati sa mezo. Sko moko melange zala anine. Ezala ranine pour respect déjà eza automatique basi ba bisa biso femme soyez soumise eza déjà ni sa tout tika ba sentiment ya pamba pamba mama moni mobali so aza ya yo eh basi o bibali basa ba on dépense ba leki na bon yoté mais ba leki o kan eloko moko na beauté pété ba leki o kapo yo za naïve mama jikanga na mona kama yele ngai na koma mayele na mibali na koma femme sage mama jika mobali azala ngai asala ngama before menzambe afrapaye mais oui not oui dekolapso na tabia koma maele fort mobali asala e mabe menzamba afrapaye mama il faut koma maele basi wana libando bakanga mibali so otali bien bakaide baye ba deja ndi bavanda kana mobali. Mobali bafanda kana yena modeli ozofanda na ito za femme sage te mobali foza moi sur la bible Abigail. Abigail mama nzambe moko asala mokiliti ndenge nini alongola kena maboko na Nabal akoma na maboko ya David
Maman, je suis là pour que je sois mis sur femme sage bâtit sa maison, ko bâtir maison, nini, ah, ozozo, ba, bon, wa location, ya bana, o futa, ka mobali, po mobali, ya vanda, na yo. Wana ndozo bâtir maison, na yo. O, nga koutou, na lo, baka, nangate, mobali, wana za soka, finginga, ata, finginga, na vay, nanga, kalma, eti, abimi, na puka, mika, na tchena, maboko, anzambe. Ndeko, o yebite, menace verbale, ezo touche, na psychologie, ya moto, eleki, même, babeta, yo. Mutunyo mutafinga ko mikoso ki zengi zoba lobi na wo komo sa makamba ba ki zengi wo komo sa makamba ba zoba yo vite ba menace verbale les aramabe yo vite ba insulte bebi sa moto ba mususu vina bango bane bele na poto vina bango beba po papa na mama ba do finga bango ou bien zo mona papa na mama ba zo finga na mwana vie bebi ou vanda kate moutoua finga yo ko finga yo te, kende ko tchela ye me courante. Bo ya batata so bo sala rali ka bo sala je m'en fou. Kende ko tchela papa wana me courante. Loba, porte ye plainte na la police. Na tata bi ba femme congolaise, bo mi linga binu moko po mi bali, mingi bazala kamabe surtout na poto. Bebe mwa minya lobi bonjour, maba bravo mama jika merci. Priscille ambe mbabinga kutu naza pauvre, naza pauvre, naza na mbongo te. Madeko Priscille aseke, sika yo kala vete la vilo li solo. Ah, masi apoto mousous, mbabinga mboutu. Ndeko mbongo boye, aya vete la li solo, o dini, kumuni wakasi Chelsea MK, ena monyo. Ndeko mbongo boye, aya ka vete la gali li solo, alobi mama. Mama jika, azapu kutu tamu sa linya, na luka ina lwa kota, na tinde la enini. Alobi mama jika, ngane ozo muna nga boe. Nazalaka mibali, tangu na ina mboka mboe, awakana poto. Alobi nakutani kana mibali ya poto, mbao salaka batu baku. Mubali ya kuyaka, bimina ngaya, kulia kumela. Soka nabani kwa isa mubali ya nafendi, mwabaksi na ngambo mubali ya kimi. Omuna mobali na badoleka susu te ba nzoto nange zokende ka mama ijika bebe nzoto nange zokende ah ngana ebise na bi mama ndenge yo zabo siko yo moko eza verite na tina ta bisa verite abi mama ijika so tali kutu ba voice neza kutu abena ko chatte sa permission na ye yo boka za abi mama ijika tellement na sala la place moko ya moi bien. O muna tamso muna na kubima na kimu salo muna mobali atikali na ndaku akula mbaba semula kulia tuva na mobali bolingo. Sue kumina fendi mwana ibiseta na zana faktira kura o muna mobali anami kuluwa 4 jours 5 jours akuyate. Aselo kwa kangeni nga kandangapi na kubanga anu muna ka na kumubenge sheri boe na boe. Me mobali abike na faktira kura muna senga susu o sheri esko kusharje lenga telefone tena hape nana bezonga biko charje telefone tina moya lelo. Alu biko muna kusenga ngayi. Jili tole ya binga kutu na ebi saka mobali na nga suki afingi nga nga pena kufinga yu. Awako bambu la yu meke salaka ba mekura. Doreka songo molimo mokote. Molimo mokote. Boza molimo mokote. Pandeko, boyo kanao lisolo. Ndeko mwasi alobike mibali musana mwoko kota kana ndaku. Mibali suki ba moni boye kaka boye kaka boye nga na isi mama. Ozo anu mobali. Me, fason ou yozo meme la mibali ya poto, e simba katabi, e mama jika, suko fason nini. Nasa la penisko, mobali soa ye nandako, amelajite, aliate, bon, mibali mingi, ou muna tam soza na voiture, ou muna tonito ki no sala ba course, e puta ou chuko bima nanga, fia mwa loba makama ko bima, awa, yipi naso mo zade ka la telefon, maka mukara ya ko bima. A ou chuko bima nanga, mea kol bangana cha carburant. Doreka songo merci akubanga na cha carburant o tilanga carburant nganga na carburant te ngaso ki bongo okene na ngaite bongo uta ki ulongwa ke pano yake awa ndenge ndinga bi mama yumoto zo mona teke mbala nzo zo mushina yumoko zo mona teke derrière yo eza na mwasi muso aliaka mbongo na ina poche mubali wana zo zo mushina na ye abi mama jika ya solo abi ya solo ngabi ya solo azo zo mushina.
yo sala kabu yebisa mobali wana ke eloko muso ezate sala e kaka lobake ozana mbongo te eloko te koma koyebisa elo bangai na yaki na poto asu mobali alinginga fo aedenga pe mwanda mokozine mapange mbote nao soki dansana mobali ifo aedenga ndam mobali wana yeko ya ndenga yaka kaka nga lubine kolamba te abi mama jika yuko to yebisa nga kolamba te na zwina ba ji ba ji o ya melaka na frigo na kiti se ona cave likabwe se kiska la mi la poto mi tezo salate abi na zui na ba ju na ba mai biloko nyoso na kiti se na cave na place a bomba biloko hein bomba biloko ne mwabi na kangi ango na zui ba biloko nyoso frigo vide na tchate loko moko te ndenga linga na tchele bière na tchele te na tchele jite na tchele maite na sokoli ba sani biloko nyoso na tchele propre amuna ka mobali ango na voiture papa papa on a zoya ayaka ka partir ba 13h et ba partir ba 11h so ye mkono ke msate do a umelati wana blanche tseba mama jika bebe bongo ye moko azomo na teke eh ka seza la kate omuni makamso za kaifo ye mo azomo na ke ba o chine mais makamso za kape muto ape so poids hein oso koko kite na relation na teta so banga ko za yo moko bande ko akiti kuna abombi biloko nyoso mobali wana ye ba fandi ka ba otala na ndeni ni bien boni santé na otala kutu film moko Yolande Ndunguna bonjour bonjour alobi api mama jika na mona ka mobali bando chabo oh tu fandi ka désert na mobali mobali pe na ko mochil ba obi so mta so fioto la yoko mobali ko mne ko bouté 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 oh alobi mama jika ngamu na urubanga mbala tem azul ngana tuna eninyango ngana bise kome kaka ko tuna yete yoko maka na film mama jika bebe na zuko katena komika eh film moyo shekozo tala film mona aboni boyoko ngana otema mama na msusu na bibi kuna nda kuna liete banini alobi eh chéri ngapende na zalia wa kende kaka ko tala ye mo ake na frigo ba mo bia telemi yo zata na maite abi chéri na maite ne na zabu na na mbongo kutute mbongo sa zakina mama na sa zaina problème na tindi mbongo mama na sope na kini kuna locataire na tinde li mbongo na tindi bloso na zata na mbote bana bana mso bazongi classe donde na zabu ata mbongo a provision na ngamoko ezate na zaika na lipa moko a baguette na otu ko liango esili kutu na ebi kutute so na osa nini ya ona obe kutu kamarade nga sona leke pane na kendo kolia alobi mama jika bebe ta uka uti na frigo aki api eh tamsu kose la nga ta kousa ta ya 5 euro mba moko avandi ya kangeli onge a repondre te mba moko obo na oya na oya mobali ya kitamba la moko bi mama jika ndo zolo babo a zui voiture a kiei nga bi tika ye totale la eli susu e kenda ki mobali 4 jours azong a yesusu ko benga ye ona oleke pana yo ngabi bomba lisusu bloka bina kitisa ka susu te nabi olamba kini zwa biloko ko lia longola yango bande ko tolo babo mobali wana kimi azo ya lisusu te ngabi turo yebise ke longwe musala oyebi likambo sala te mobali akimi bande ko azo ya lisusu te pomona motema mabenga bi moni cette fois-ci fungola misu tambula na mokilio mona makamu duki ya fungola ki place ne ya koya ko lia na ko mela wana ya ofele na nzoto tambula na mokili omona makamu akanisa ki susu ko zwa susu pe nzoto abi bonatika la ngata na nzoto na lia ka benga lobi te nga mikolo to koma na ba prier en ligne penza nga penza ko bima na beko bona na limite ne pas mobali ya figi e penza mobali a fini. Mais Tony Makis, chère Congolaise, prenez conscience que Dieu ne vous a pas créé pour le mariage avec tout ce qu'il y a à faire. Vous vous limitez au mariage. Bertoni, merci Bertoni Makis. Nazo et Bisso, elle est douée à vraiment vivre aujourd'hui. Blanche, c'est ma tika, c'est ma mobali, l'olé la ka, mobali a kibi fouti de ma mère. Ali suko lobi sa yete. Avega ye moye. Et comme le quoi la kide. L'appareil de votre correspondant est soit éteint. Soit autre périmètre cellulaire. Bati na régie. Nga lobi koyo ka souci te loba nzambe merci a kei. A kendo luka victime moussousou. Frécile lobi. Faut
O sala, o zala clair, fo o lo balabana bazana course te si aye te a comprendre si aye mbongweza. Eh, mama tango zo lingana na mobali, akuti yo na bana. Siko loko la kuti yo na bana, zangambo siko yo kuma kole isaye. Namona ba mama mingi bazana kompleksi wana mobali ya kuti yo na mwana moko, loko la kuti yo na mwana. Siko yo kuzi bana mwana ya mibale, loko la kuti yo na katre bana. Mobali wana tika ki basi nyonso o bazana bana te. Ayeka kuzwa yo bama katre bana. Siki ahibiga usipote katre bana. Baya kaka na demakam, uswat aye luka katre bana po, ako takuna liya kufela, mela kufele, aoko soke a papa bana na, timu kwa kuviole bana wana. Uswat aza pedofil, azwa kunduka ba mamo bana bana po, lobi a droge bana wana bimana bango. Uswat aza pede, aninga ya kubimana bana, nona sima. Uswat ipaza mobali ya solo, aye kufanda na una kimia. Me, tu salalala, ifo mona ngotang buzana no, na kifiansai. Tango bozana nuko partager ko solo la mama. Il faut oyeba nyonso wana. Mama denge to soli makambo bele na bandeko ne ba bengi to zoke na biso na ko chiter. Bozanga lola la kabimi bali basumbuner suka. Pesi na mbemba bi sentiment yako ya ba mobali aloba non. Jilito ya. Non makambo ze bele ba mama. Onyo so to zoya ko lo bakapoto longo na ki naivete wana eh. Ndege ndeko na biso albi foto longwa na kinaivite. Eza na batu mususu ndeto za na linya wa. Babu ya nana mubali kala tikala na bana meatala haka via papa bana wana. Mama ganye tanko? Ganye tanko? Uzo tala vina ipuna ya zo bala zo bota. Ya tala kakaka mubali wana zwa likambu. Ya tala kakaka vina mubali. Uzo tala via mubali wana yupi ba aje zo kende. Uzo tala via mubali wana puna nini? Pourquoi lingo freiner vie na yo? Même si roke yaza mbali no avika katina suka wana. Biso mtu topona mibali nzamba ponela biso fami. Mibali mtu bapona basi en être aimé fois pona camarade yo ya lingi mobali yo ya lingi. Fami nde nzamba imposa kabiso. Mais pour le mariage tu n'es pas imposé. C'est question de oui ou de non. C'est à toi de choisir. Makamunyo soboulou bakateke botike linzambe. Ça vraiment c'est abusé. Ça vraiment nga na mona rango bato balobakake o nga makambo na tike linzambe te. Ça c'est abusé. Eza makamusu ko limita nzambe te na mama mwa mike mike. Likambo yo kokolo banango non. Likambo yo kokolo banango non ezali. Bande kona lobana bato makambo basekaka. Mais ezana libala mususu oyo banako kokotika te peut-être na 2005 mobali wana ozo kokotika te batu balobi mais lolo tokoma na 2020 ozwa mobali no mokwa bien bakoma kotuna yo bakoma kotuna o jilitoya yo bimaka na Bertin tokomi boni boyo ko mama ishika so muna te batu baza eh mais yo lela ka isra mama ishika ozo muna omuni ke okoma muna mobali na zane niveau na ote Mais série wala tarbaye bisaka obalo kokate ndako boya ete bolingo ba misusu ti lelo bakuma wanga na batata bana bango ba bota na bango bana po azwa mobali moko andima kate kano e kuma su batare tata bana mama na regeta ande na bota na mobali openza nzambi na mobali na nga pena na sese mutema mitunaka nzambi papa bano ndinga kitisa ngai Eza na batebele lelo, relasyon zo boya lelo, batuba omona ngo kez ekoki na yote, mekana noko tika ngo. Oko komprendre ke, deza ou inane mobali wana peto onoma inivo na ngate. Eza na ba ex mso to bima na bango soma baniko yubiso, mama jika, wana zaka ex noko mi o ninyan ngo kwa lanu wanga. Omona te batuba sali, ko loba malembe. Okomo lobisa batuba malembe. Pona nini, Nzo kando linga ka relasyon na pe makasi ya koleka. Metangu batu bandai ko yebi sozo nyo kwa mapamba. Yo banda ondi mate. O banda ondi mate. Nzo kande. O banda ki penda ko nyo kwa mape pamba. Yangu izake loko msusu mama bota kuraj.
balobi no teka lelo tele mama ebota nanu courage banana nokotala vina yo moko nanu banana nokotala banana nokotala banana nokotala banana nokotala Luba puna nini kaka ngai, ndi na vwena nda kubwe charge nyoso ngai, na futa nda kungai, na futa kura ngai. Mena salaka na mobali, mobali wana kota kaya kakulia, ndi nini bako yuko domine nga boy, soke za spirituel na bondela, ndi nini na kukuma feble boye, mutu wa sakana nangati na nivoyo, puna nini papa banu wa finga kanga zoba, puna nini, naba na bakamu waka yu. Na bana bakuma kolubano ezela na kufundwe papa mwana bana le balo bakina kufunda yaya na kufundwe papa bakuma ba mama zela mapapa ya to kufunda yo ba yebi ke papa mvuka kayo arabisa kao Beton Makesedi nous a donné la sagesse le cerveau pour réfléchir arrêtez de jouer avec vos vies bazwa ka vina bruyante car vous perdez votre temps ben oui maman Et bandi ndenge nini moto yo balobesa partenaire na yo aide semblable na yo akota kanandako alia ko fele amela ko fele afinga kayo abima kanu fele tamusupazo sala ba fier a découcha capé ayaka 4h du matin akendaka kina benga kaote mama réfléchir tamusubasi mususu ba ofuka mela bona minute o leki bona kitoko musika tamususu basi o bazo pesa ba gloire O leki bango bako pousa na tate. Mais pourquoi kaka yopi lobi o sambelaka? Moutou a sambelaka zan esprit moko supérieur. O sambelaka. Ko tolere babilo msoute. A souka zane nan moubali alibanda bon. A zana olibanda, o yebite sou moko mesika moko. A zana olibanda, a zana droa na ye. A kosa o alingi po a moubali no anda koute. Mais sou moko mdiaba marie. Boko minda ku moko ou bien boko mi deja nda ku boboti mwana mobala lingi ko balote alingi ko présenter même na famille na ote gan tonton ozana yaya na ona mboka wana ozana leki na ona mboka wana ndeko no linga rate leki no yana nda ku me gan tonton eh mama alingi tout simplement ozala yo moko po vanga yo mambo Alingi tout simplement zala yo moko po victime gourou nyo so ninga victime na ye azala ye moko zala entouré na batou te po batou meso batou e ko empêcher ya sala quelque chose tozui sunde comme sousu allô longwa pembeni ya nini zwa musika na olingo intervenir Ah, li solo a grande sœur na bina o chokufa. OK. Kota na ngoto zo yo kayo. Oh, ya Gina. Oh, li solo bazo beta na réseaux sociaux Gina na ji. Suki na ji, suki Juliette, je sais pas. To yo ka. O a chok, aza ti na morgue. Pour la respect na ye, ba kunda ye bientôt, aza na no bazo lo bazo na no na morgue. En tout cas, to pesi na no temps moko a silence. Merci, toujours en silence. Bon, merci. Je suis là, je suis là. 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 Je suis là, je Donc, ce qui est la femme vertueuse, makasi. Moi, si la makasi, je suis une femme debout. Ati karabango bandakala. Mais, azana vie na ye, azo boko la banana na ye. Amen. Au comprendre. Azana énergie na ye, azana santé na ye. Au comprendre. Et le ko la kangama ki kaka. Mobali azo sala aller retour azo ka ba mbongo no azo construire ko na azo ka ba énergie na ye na ba idée na ye bien Azoke ndoko ko renouvelé angoko na basala ona ndenga bien ala bongisi vie na ye côté boy. Obimi loko la mama ya mobali wana azo boko la mwa na mobali si mobali si c'est ça. Na suka ne choke ko limete na ye. Elekele.
chokwana tini menye na liwa. Donc ma maman sina yoko wana toko retik toko tire que stam makambe komi bongo fota la le pour et le contre. Fo mona musiko mona lobby. Est-ce que bitongo na zo kota na ko gagne ango to na o perdre? C'est ça. Et zara ka bitongo mousos to kota ke zara na oko to bezo ako kouta mouté. O ba bina ka nourni pato. Donc, on a besoin de Bungamote, ou Kalika, comme on est aussi fallu. Ou gagner tant. Si on est parti à Bamouka, la table sur la Nava. Si on est parti à Bamouka, la Nava, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Bon, et là, on a un peu de temps. Merci, maman. Merci, maman. Yo, quand on a live, on a répondu à ma table. Merci penana ba ido pe sinzamba pambolo place ozali. Bande ko nazo zongisa nanu nini oni pona ko loba mama lobi likambo moko ya kafu kafu. Alobi correcteur rouge TV 100% zaiwana monyo. Mama lobi likambo moko boye en tout cas likambo na penza esalinga bien makasi. Alobi likambo ndeko na biso akufi. Alobi tangu pire petite na ye. Moi, babote po pire petit né à Botolé Mobali, ça fait 15 ans. Pour moi, na bangwa liboso azana 15 ans na Mobali na ye. Ye pe abota 4 petit na boti misato. Yende mutu awumisa ki makambo ke bango ba wumela bongo ba vanda ba bota pe bana bazala. Ye mutu awumisi makambo. Parce que moni Mobali mususu eh, soko moni azo yoka to gagner na autant, o tiki o sundolie. Bande kona si boyo kanga so boyo kambo zuba 5 sur 5. Soko sundoli otikie libala wana kende kusali kuvanda te. Mabala mingi vandaka oya libanda soki mama bana pe avandi. Yango mona kapo oya komi nanya okende nanya okende. Boko mine tuko wele la moto. Merci boko. Na monya lan wanka. Merci. Oso mona. Omoni ba mama na biso akala ba vandaka na mabala merci Blanche Nseba. Ba vandaka na mabala akala malamu pona nini? Ba mbanda mi bale na kati ndako papa zo kane bisengwa zo bakisa pe ba misuli banda. Tellement moi sali boso abina okende te ya mi bale abina okende te. Ba vandi wana omuna ba boko liba na bana pe ba koliba na pe ba bali. Ba vandi ka wana moi sali boso tellement ba shock ya uta na mobali na pasi ba kufa mingi avant. Na biso ba femme android trolinga okufa soso avante. Toko linga kukufa susu avante pona mibali ya mabeba relasyon moko boyoweza toksiki. Toko kufa li susu na ngote. Toko zala susu naivte. Bandeko, omoni ndeko na biso mwasi asuleve loko moko. Ndeko na biso azana na morgue pe asonam. E loko esala ki yepe boye a investir tro na mobali wana 28 ans. Atike laki mobali wana tro. Amila kisa ki fam soumise. Soumisyo ezana maramwa mabete. Soumission est dans l'amour parce que balobi homme alinga mwasi na comme Jésus avait aimé l'église tant balobi homme aimez votre femme to kena lingala mobali linga mwasi na yo comme Jésus a aimé l'église lokola Jésus a aimé l'église pour Jésus a benga église za mwasi na yi à tel point qu'il a donné son propre corps donc mobali ko kufa ne kulusu pona mwasi bible lobi nango bien na ibite kote ni bate ya kabino. Mobali fois soulever ba montagne siko biso to koma ko kozane kulusu pona mobali bande ko soko investir belé pa ya mobali ba mbo moneti ba 30,000 bande ko so mobali wana boyo il faut kufa kaka mais soko investir na okaba 200 ba 100 oko lia fufu kitoko ole la kake chéri na ngaye ya kei mais na lambi mwa simu na ngai mwa pondu na ngai pena. Na ulia penza kituko na jina nga malili na regrete ka bolingwe kei na ozwa bolingo mususu. Na gumo regrete ka ndeni na kosa regime. Na lata su kituko na cha mwa rouge lèvre na ngayi. Ita msuno ya obwaka mwa kabelo na gana ozwa mwa mutu na ngayi. Me, otaka susi na mbongo. Espe kembiatika. Susi na mbongo. Kotoku nuzuluba. Mubali wa meli nga fuatir. Lupangwa meli mama. Krizi kardiake ya kakaka. Osomona yango Yesu alobaki yango clairement mobali nde fois wa charge na yo a 100% to pointe mobali soka zangi okoki ko aide ye mais ba aide zali ba aide zali ko aide moi mobali okoko sombele moi carte soka zana ngote bien sûr soka mobali na yo akomi pene ya yo ya yo okoki ko aide na moi démarche moko boyi ezangi pe 100 euros oui
Mais ça n'a pas tout sous ma zoppe famille mobile en charge, n'est-ce pas, fille moi, à quoi il s'en a. A foutre la maman mobile indaku, a foutre la cap. A foutre la cabale qui a mobile, ba classe, ba bazami balé, mais mobile a finga kaye. Félicien, ma vazinga, na monio. Mais mobile a finga kaye na niveau moko. Au moins le lobby passe à Bolingona et à Mbongo porte à Lilita et Fungwami. Oui! Faut à Lilita et Fungwami liote. Mobali soka boyo mama, okole lokole la, ozu moi se moul na yo. Ota apena moi konti na yo boye, moi 2000 ango achini yote 2000 ezali. Wano lie o lie o lie otali otali na moi konti otali o moni 2000. Ozo nyo lali moi. Bien! Mais na Mbongo bakende na ngo mama. Et ça la capacité. Okomika natike linzambe mezo fane. Mama kolinga susu babiloko anate. Soki to sala kango kala. Lelo yo to sala yango lisusu te. Mobali moko ta koyoko piso ba ide ndenge yo zano za dia mama bana boku te dia na mobali. Akoyoko piso ba ide ondenge za bo foto investir, foto sumanda kuna biso. Esa ide malamu yo ndimaka. Mais entre temps mbongo na banki. Ote foto ngana yo foto zwa credit obite yo zwa credit na ndenge na yo na kombo no ngape na kozwa na ndenge na nga uzumona bino mibale pole likamuso ke nginzi muta kufute la moto credit azate muta kufute la moto credit azate soki makambo bongo ekomeli o merci mais prochainement ndengo so komi femme civilisée awa. Ou sou komi homme civilisé pour na mibali pe bazo mouna ba mibali msou pe ba civilisé ba mouna makamu. Fungula siko misu. Fungula siko misu. Mobali nyonso sou kazana mbongo ebele oke lo luka mwasi msou libanda. Me aluka mouna poche na emoko bini nyonso boli ya na poche na elu kula ya lingi ki mobulu yo zana bana. Talande kuna biso anatiki bana na ndenge nini. Atiki bana na ndenge nini na minute yo mobali wana bolimbisa nga mama ah si je tabou c'était na minute yo mobali wana chaque butu ba osana ba bolingo na chaque butu pina bazo sala bolingo bazo savourer deuxième fois pazo ba ya kenda tikelinga yi iparat tinda ki batuba ke nokotala pina so azana kati ya morgue bande ko tokomi na monde nini tokomi na monde nini. Tout ça, c'est que Bakofi, on l'a dit, il y a un monde, il y a un monde arabe, wana. Bakofi, il y a un monde arabe, il y a un monde arabe, monde arabe, monde anko, monde anko, yango, to moni anko lelo. To zaka ba jena, lubaka ngo meto yoko moni anko lelo, eza monde te. Bango ba ye baka makamu na ba deuxième monde na bango. O eza pena monde arabe, monde pena yanko, monde ya beton, so ki monde intérêt. Mais bas l'union se bat pour ça n'a pas mené d'abattre un intérêt. Bas si couteau basaran a marambaro China, bas si batika marambaro China. Toko souka kawana koto ko boni. Tala muniga na biso a investir pendant 28 ans na mobile. Mobile aki kolinga moto mosu soute, il fallait kaka zoaku, aki kolinga kana sa makolo na ye. Pire petit na ye. Oya bano ya koyebi sema kamde li bala nezo simbate. Eh. E pi pir peti nanga wana oke ko bota ne susu bana. Basi baze bele na mokili. Lobi na tegno papa moka ke ko linga kaka mwana ya mwasi na ye. Oyo mwasi ya mwana pasi pana 11 ans. Mwasi ya investir na mobali wana. Mobali na bimasu na mama na nda kute kwa wotina. Bandeko. Nga na zo pesa toro nyo sepa na biso. So mobali ya mwoni oza naivu ya kuleka. Akumunu kia bifuna bima pena mwana na ye. Po, telma za ngulu. Telma za zoba. Ifuna bima na mwana na ye. Po na pese penda leso ya suka na kange munoko. Po na senga keba pardon bidon andi melanga. Iboso na lali mwana nina osenge ka pardon. Akumunu makambuni oso fasil mama. Tutika kuchaba na biso an danje ko. Mama yondoza force banana yo. Tant yoza naïve jusqu'à ce point. Banana yo bako zala banani lobi. Zala une femme forte ko.
tellement dans tellement ramouille kananda kuna yo pour nani no koma faible bosous aza mobali andoki kota ba prière pour nani mobali fois finga ka ob imbécile pour nani no za na complexe ya infériorité ata mobali wana kola ka bien ata mobali ngwaza la kasuki ba ministre na kala italiote mama boyende na libala ata mobali ngol ba ba français ya anglais. Italiotin, c'est une langue comme une autre langue. Maman, la mouka toza na poto. Ata yo sa ka nettoyage, ya zara mwana ya gouverneur. Ça m'est égal. Ezali famille na bango. Italiotin, mbote Julia Mbunga. Italiotin, maman. Telema. Ibandi ndenge nini mwana mutu mususu wa yaka kufinga yuna kata ndaku na yo moko abi marana yo fele asala kwa makambo ilingi motema na ye ibandi na undenge nini banda deja ko se revolte nga pena ba mibali ba otika la kako linga nga te paske na lingi bande kuna ba fungula na omisu toke musika te mindele te ba femme camerounaise na te ko bete bino anga camerounaise bisanga bia kokoko linga mwasi na bango awa na mboko te alobi moi j'aime beaucoup des congolaises pourquoi bi ici moi je peux pas aimer une camerounaise elle va me tuer abi ngabi pourquoi abi les femmes congolaises elles sont gentilles dès que tu demandes pardon, même si tu fais l'enfant avec elle, elle va pas te demander pardon le matin, mais la femme camerounaise, elle va te demander jusqu'à Gabiambo, bisonde bazoba. Ah ben non, vous êtes gentil hein. Tout ce qu'on voit que vos tout ce que nous on voit pour, chez vos maris là. Et même moi un homme, je peux pas aimer un congolais. Camerounais. Tobuite bon peu bazaba macho, tobuite bon peu bazaba bébé. Mais bango baluka ko moins mbongo baluka ka moni même ba nigérien na bekolo nyonso mibali balinga ko luka mbongo mingi te ou soit soit za na mbongo aussi ça na bareza biso ba congolais en tout cas pendant wana to bomba ngote eza mibali na biso mibali na biso muto balingaka ko sala te pona mwasi na ndako mais moi seul banda peut-être oui. Si ko ba komi nde ko profiter siko na ba femme sel. Ba komi siko nde ko profiter na ba femme sel. Soka za na mwa sine na ndako pia ka ye lokote a komi pa femme sel. Femme sel a opese ko ba opese ka 100 €. Wana paye. Mama ishi ka bebo mon na sa na mbai na nga mo boye. Mbai na nga na klema. Abaksila nga ka 100 € na fin du mois. Atazo na mwa sine mais mama pourquoi tu te rabaisse comme ça? Épouse obete la nga. Ou moni koutou ye koutou, apia anga 100 €. Ma solo ou souma kongolais, ma vite, ma femme seul avec beaucoup d'enfants. Wana sikoyo, azo ya kopeso 100 € mama, yo kana ebisona ko kachete, ao lalo na miso abana na yo, abala yote, apesa ko 100 € par mois, alia ka di 1er au 30, mama to kenon pondu ya kombia, pondu ga ya pamba. Ba pondu mousou na bambouka, mousou za 1,50 €, to tchara pondu. Biloko ko tchana pondu mbisa kwa kizaka ba 5 €. Ba 5 € sou ngo tchambisa kitoko. Zwa mafuta. Pondu kaka pla ya pondu po lamba na fufu de ya 10 €. Do apesa kwa mbo mota mso ya 6 jours. Me ya liya ka 1 mois. Ala la kanda kwa no fele. Bongo elektrisite wa lekisaka tango ipana yo. E bongo ba... Tika oseka espe. Ala ni waka tika oseka. Julia Mbunga tika oseka. Umuna pa zobeta ngo. Nga zoba uyo azobeta yama solo. A telefone nga partia malweka oto. Anina mila tula lao peyi. Mama zobenga nga wape. Uka pe. Na obenga yo na France. No, mama ozala kakawa. Et puis, pour nous, on attend au chèvre, on a 4 ans, on peut monter, il faut tomber les mois, surtout moi, Thompson. Bandeko, si quoi, appelle ça que 100 €. Ma couloute, ça me n'a pas fait rouiller. Appelle ça que 100 €. Ou on a payé, et mon balenaire, quand on t'a l'angaï, appelle ça nga 100 €, à bakisse l'anga, à bout à banoté. Maman, jusqu'à bout à banoté. Mais on a moins 100 € nga biyo.
Sa hero, eh, abuta banu teme uka kaka zua san. Ya unga na bina sa kama suu na bima kalene kubo na kuko tika ete. Po papa banu, apesa munga te logo te. Me ya sa sa hero, kayena iba kande mokotu. Angel n'a déjà vu ma maman. Tout ça. Mobali nyon so soa zo sala zo raba 1200 li kolo. So ka fouti nda kuna soa lingi mwasi. So avana ripana bandata na 300. A bandata na 300. 300 na pe zaka kake. A so pe sa yo. Ou soit bozo bomba mbongo wana. Bo yo kani bo bala na boko mansamble. Ya honde kute zaku banga nzambe makasi. Kiko yako lubake, apesa kangasa. Asu ya nika kusaka ananzoto, neza kwa lukua mubali ya ke vitrine, ya ke kupesa basi ya vitrine. Aye nika kusaka ananzoto, no? Asu konsidere yo mwasi andumba, asu konsidere yo mwasi na yete, ya solo jili tolia, toya. Asu konsidere yo, ndegi balbaka mwasi andumba, asu bimana ye, afuti ye. Doki upesa kaya nyongo, upesa kaya nyongo, yesu ko ashina kaonde ubebele. Asa ni mubali wa kina uzwa basi andumba. Ya mwanu mwuni uzo lia, uzo mela, makabesu ya, ya kutazo kama mbali ya mwanu, nazo ya gratuit boe. Ya mwanu supiso ata mwa sampwa rekompanse yo. Ya nangu bolingo te, soki bolingo, mekako yebisa eke nenge, nga nazali boe, na anabana, mbali wa lingi nga fuwa onore ngai. Bambongo wana kuhuku bomba ngo, otindi ata mwa envelope, na famina nga, ataka ratosali kutimie, tovandi. Toboko la bana. Soki o lingi ngai. Tianga na valeur, tianga na respect. Batuba yeba kenaza mwasi na yo. Omwande mbala na ukangabisa ka okima. Omune soa bando yate. Mibala puto balingana bango ndengmana te. Me, ukuzwa kaka moko na kati na bango. Upazo luka na ye mama bazanga kate. Uya kuloba a sheri. Dokwa to yeba ni soko yebe aza mutu malamu. Na moko akubima kaka ki a sheri. Nga na munike. To vana na biso. Nga pe na sina sali na nga vi. To vana na biso. Bazanga ate. Bayaka omone pako ya n'esprit a bien. Omona ye peta msusu. Wa ye ayebi epana yo men. Ye kutazo prefere yo yaka na studio na ye. Omona pe ya boye. Peno muna avana rapeta msusu epana ye masimbi sako karti. Mama. Batu babeta mabaku bazali. Mobali avana ke pana ye. Boko minano musika musika te. Bozo tala nanano muna ka mama. Simba karte. Nga pe na mobali ye. Nda kuna penda jeringa ko mama. Ya usumba atabilo kusumu ya ulama na paleza tipu na bana. Mama soko zui ya boe mama. Ya kepa mama ishikabe toko temba moko priyemba moko toko tijeni. Toko miku arashe mulimu na ye. Ba umba sakana tu muna pesi yo karti. Apesi yo penda karti na ye utala pebo na fendi mwa 1400. Ukumi mba moko loba. Asa pesi yo madame. Api mama jirengai, nazaki na mwasi toka bwana. Wana mba mibali yo basi ya mabeba bwaka abango libanda. Bazana bango mamoko zwa. Uyu kaka mama jirengai.
Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que Basali, asali yo confiance. Yo mou banobu na makam na mezo kende bien. Mama siko so su mou bali ya boy, eh? Mingi mingi bazaka ba mi bali yo babuaka bango na basi ya mabe. Siko yo, mi bali ya bongo ba mi bongi sakate. Mama sekele ko bongi sena onte so azakuna. Eh? Ya ke fome mejika bebe bago. Ko bongi sa ena note. Kanga ka mte mako se loko mongo te. Luba kaka suko la kabanini. Tika ena posisyon na boko mana libala mama. Yo zala kabwe prese. Oko mide ako liye sa ye. Ako mongo lwa mwa menkoso. Ako mongo mbima musuni. Kosa la. Oko lambe la ye me. Kosa la ena mama kababa boye boye te. Studio wano kuti desordre. Bongisa ka muke muke ko bongisa ngo makasi tako yako lula ngo. Yusuke na libalat. Isa wa taktik. Ko sana nanu angote. Ukumuna kambongo wano bomba kise kuma kituwa mila yeko retira ngo. Nde plaso osuka. tia tutafe rezo. Ya solo Bertoni. Mama, basukula no makako longi buena zamba. Te abi wana na mukini. Mama, tangu yako bima ha. Bosali makamu nyoso yozo presente pa batuka modela zali kubanete kene ukata suki te kasuki ni ana penyango ubanu lexi yumun uzutela batu nozwa mobali upenza amwambinga to no lesa imwa na ulembe imwa impondo peda na lembe imwa samaki na ye na lembe imwa sombe na ye mama mobali wako fungwa ma yumun uzutela diana misu me kosala na loko moko te mama. So kutake wale ba sardini, yopi banana wale sardini na kuanga, mo lambele, mo gara, ukaneza, mungo uche alezi mingi mingi ti. Okumuna tango boku bala na oyembi siku yo rita lubidi ya mache sili. Okumu yemba siku yo mache sili, o mwana ya povo maimu samu wa yembe libisu. Ndi plus okuyemba mache sili, bazali. Bazali mibali wana mama, okumuna bango bazalaka gentil. Et puis Luka ataza bongo mais ataza peso carte Luka ta oyeba epe 2 mois 3 mois 4 mois 5 mois 6 mois oyeba famille na ye oyeba zanani o prier nzambe oyeba spiritualité na ye yo moko bando sala ngona ndenge na yo ozo prier ensemble ozo Luka pe batuba aider yo ozo tala Luka pe mama oyeba pourquoi ba bwana kana mwasi na ye ata mukie Luka oyeba epa na ye mokote mama toza na poto poto za mukie. Soki mwasi na manova na mboka wana oko yeba mwasi na bana. Oko se renseigne mama. Nde siko yo yo oko yeba. Soki nzambe nde yende aklotira kanyoso. Soki apesi ofe ver. Ale, buki bubalani na binu ti. Bubalani na binu. Mibali ya bongo poko muna bovandine li bela. Oba niko regrete kutu papa bano poko bote yeba na nyoso na ete. Libala bongo pe kendaka na lipambo leo mono zuizemi, oboti pe. Omoni, omono zuizemi oboti. Mama, koza ano presete. Koza ano presete, makamwane ya kanango. Koza presete. Koza ano presete. Oko mona nuka makamwane ko yame, anatanda, mama, ifo bongi saka nzoto na yo. Ifo telema. Bolembu wane zara na biso sute. Mama baninga ba preparabila mba in semen. To oke niko shite bandeko. Nanga bo partaja pe cheno po ane to osaba live. Batumi bazotu nanga mama ejika bebe po ane awamena. Bando ye bisabino sekrango. Ba oyo balingi nando ye bisabon. Me ba misu basi ba komprende poko na sara ba live awa. To bando sola. Bino mwe bi bataketo. Bo ye bite. To solo la ngole batonsu to nasina espika bango pourquoi. Boko yeba, bo partaje, bo like, bande konangai, eloko kana ngina lo ba mwana mwasi, ba propriété na biso. Mobali eloko aliboso alingaka. Ezara nango intérieur te. Soko ebi koza na intérieur no ya bien, mute mamala makambo bien, mais mobali ye liboso po alingwa tala ke extérieur. Bande ko mwasi azo leka na nzela lokola mutoto niki sa fufu, na mwasi alati jini na ya kitoko. T-shirt na kitoko basket manteau na ya propre souki na bien ata se maquiller ma cassité moi sona de mobala ko tele mama s'il te plaît mutu nyoso ko linga te moi si mo ko désordre na nzela yo zo luka boni ba salité boy tango zo bima to zo ke na coin il faut za ka propre
Tikala kaka na amode, on sait jamais. Eliana Lona, kole la tête au kuta na lobby. Espe ki ave, kole la tête au kuta na lobby. Boseka, boseka. Katikala kaka na rythme, on sait jamais. Eh, on sait jamais tant que somba lipa na carrefour na kokuta na mutu na carrefour. Tant sou na zo kende boy tikala na rythme. Ata mobala zo boya tozo divorcer lobby tikala na rythme on sait jamais. Vie est sous quitté. Derrière divorce il y a la vie. Derrière une autre porte il y a encore la vie. Même après la mort il y a la vie bazo sa so seconde vie ezali. Mama bongo yo ko vanda ka pour na divorce. Uko vanda kapu mubali wana linga kaote. Mama so mubali ubo zakane nanda kwa linga kota finga kayo. Bandade yako change ba ide. Bandaka ko change ba ide muke muke. Bandaka ko tele ma muke muke ko tike la ete. Bandaka ko zwana opposition bo sa ananu break. Ata bo ko boya na te break zarabie. Uwebi break. Nukana nuko anau distance na ye. Ayeba pipu wabaka valere lukwa mtu yeba na kasuke limwe. Ayeba pena nu valeur na yo. Mobali obozani nanda kukuwa nazo bate obozali libanda kusa ni bakaprisi yupo sa bakaprisi. Bozani nono nanda kumorote, tamusu bokoge, bokoge na minu kutika na minu tongolo, kutika na lisano, kutika na lisano, me, obozani nanda kumoko, so azo maltrete yo, yangu muna batu bakufaka, batu, basala kaba AVC. Oya zane libanda kulubano, ane libanda, poso kufe pere mobali azani libanda seko za fol, pardon mo limbi sanga. Parce que mon toi, ça li banda koutango l'action ba caractère na e bravo koutou yo koutou zo zoane nan oubi kaye oyo trou vanda gane nda kou mon kote ba caractère on a omone. On suit déjà les sons. Eh, atabo ou sou l'oubi ka oyo nga ite pardon. Mais o bo zane nda kou eko marapasi bo si bo komi nda kou moko eko marapasi. Moutou mousou bebo ou vanda kou zo kangamabu a balane yote. Yo zo tala bana, ah na zo sala pona bana, me ya o tala bana te. Ndeko na biso lelo akufia tiki bana. Bana na baya mbali wana. Bana na baya mbali wana. Ozo mona, me atika ko tchaba mwa leza ta mkulu moko te edeshe ya bonsoir, mama yishika bonsoir. A edeshe ya nanga o tala kana rediffusion. O partaje, bo partaje, o bo like. Ozo mona, fote zaya yete. So ki mama na biso. Alongo akalibala wana 20 atala kate 28 ans 28 ans c'est quoi après 28 ans il y a encore la vie ngane na munya azo semble jeune azaki na 50 ans bata 50 bazo bala mama okobong se pinzo tonna kitoko penda boye mama nzoto na muna kinde kuna biso akufipe a son âme hein akokisi ne 50 ans mama mwana ne a 10 ans wana mwana ne a 25 ans ali. Akuche pe mwana interna bimra samedi mwana ya 25 ans akumanda kuna bizwa ka mwana akubala na kini pe mukondie mama ubusi nzoto no kitoko pana basiba koli na kini po kuzwa mukondi moko bwe pa bali yo aipiki wako tangisa bana poto yaka vacances mikondi pe balingana mo pende mwana ukuzwa pe mutu mwa sala ka place abie yo za mwana poto ti mama tokanga makande ya poto ndara voyage ti ukuzwa mubali no pe kuda ya kini kuna ku peso kutubisengo me mibali ya te te tozo ba mibali yo te oyo ye azanene loko te eh mama te yo tango ke kuno ko luka mbali moko ya moi bien o pe na ba tonto musuzo muna ba kendara misala na ba onto muna azana moi cité o moi sine ba uto kabona o moi sine akufa o moi bazali basala rapé ba commerce muna pe ba 58 ta ba 54 ans o muna pe ba 53 ans net ya zaki na 50 ans. A cause de la balle, il y a bien. Bafanti na bangope. Partout, les balles, ça. Ata awana poto. Ata na Paris, wana yo kansa nga zanga mbali. Anka zanga mbali, te. Ozo mwona. Ye moko kaka, bandango mwona ke, na longwa li balango, na zela kaka. Abimina ye, abimina nga, abimina ye, ti mobala ke kubala wana msusu, po baka ikolo moko. Ozo mwona. Siko, bana wana batikali, nani ya uboko na bangu? Siko, yu mtu zo garde, mtu mwoko ya mabe, ozo libo zo garde, po na papa bana. Mwoko yu ukufa, nani ya otika na bana o. Oza wana ulala kabiente, mikonso kulela. Ulia kabiente, mikonso kulela. Abenga kaote soka bimia kangi telefone.
Oza wana makamwanyo sozumu na mama telema. Lukande nyo kusala. Lukande nyo kusala. Merci Emmanuel. Merci parapluya ba mama yoyo. Mantwa ba papa. Nazali. Mama jika bebe olongo langayi. Na susi ya kukanisa. Ndoki ya mobali oyo. Na bekanda na ndaku. Merci beaucoup. Vraiment mama jika. Kuzano na susi te. Kuzana susi te mama. Susi yo kuzana ngu kaso kume mwa mnene mwa regime. Omoni. Susi yo kuzana ngu mwa o change garde robe. Sarambwe. Susi yo kuzana ngu nan mwa tentir na yo. Yuko kipe su mutu akinda te ex akumide es expirit. Yuko kipe su te susi na uka kanzambe kutsanga na mutu abie. Fou ba susi e change pe nivot. Hein? Ba susi fou change pe nivot. Mama. Susi na yuka nzambe kutsanga na mutu abie. Nzambe msusi na umu sala ni na ukino sala. Seve nini business na usala. Voyage ni mama sopo divorce na mbali ukako kende voyage. Urubinde ba nika ba kenda Turki wana na apela mukanda nanga. Eske na kuki Turki te na Desembre oyo. Na kuki te na ete oyo. Mama kena umuwa Turki utapi mwa mibale umuwa Turki kuna o. Bazo tekaka tekaka uba vandi pe kuna na Turki te. Ea poto te mama. Et à poto mususu mama na Grèce pe kuna babinda ko ya moins cher okoke te moi Grèce te uta na moi Grèce ngo te obipete ko oke zwane mutu pe kuna ya na ye te mais obeta ka tour na cadre tour obeta tour te mama monseli sa ma femme pour la je li to le voliga boye te to ma monjala ngalisaka engalisa fue comme to oke de na so bo partage rapé hein. Oko beta mwa tourte mama ba poto ebele. He, tala ba boganga na muna na mkosuna beta katir ki mwe o. Mi bali de ba akuna boe mama. Oko tembola nanu te na mwa tir ki wana. Ba agresi pesa ngu babi kukumba mutu musuto ya na e awate. Wana nena opek sabino. Me, oko tembola te. Yu wakana beji kukuku matana mwa fransi te kuno wa mutasikati. Oko kumata mwa ulanzi na ote e, mama. A tous dans la Belgique, au Congo, non, yomo na Liège, tu vas dire non na Liège, aux Akamane, mon na Liège, mes colons au Rennes, non na Liège, wana. Kuna na Liège, on oublie même ta sikat. Ou à Cana France, au Kenya, on a Lyon, au Kenya, on a Bordeaux. Ou à Nande, on a Bordeaux, t'es. Yo na été au Congo, on a Bordeaux, t'es moi une semaine au temps où la Bordeaux, wana mubimba. Mama, oh, fais-moi circulation, circuler et à la Kanango. Maringa da vivotika kaseka bandeka daga mivali oyo bakomi kosukisa batu bitema mama quand quelqu'un laisse quelqu'un prend mama me bunde la kanzambe ubinzambe ngande uzo sukola mai na yo zo saka nzambe nina uzo sukola mai na ngayo mafuta na makila na Yesu ngande na okay Bordeaux boye nzambe na vona ka na France nzambe yo kanga makaka na wenza sarcel yo kenaka ka wenza sarcel ozongi o kenaka na Londres na toti na mi ozongi mbango no zongi la nini yo ko voyager to lobinde na zara na Londres boy na bi mata kote moko na ken na ke data Irlande nan mwa mki o ko ke Irlande te mama ba makambu ze bele ba makambu eza ebele. Batu mususu mibali na bango tili lo bazara na bamboka ba voyage. Sala nanu voyage atapona ko lingate eme mutu e kokoma o polele. Espe, mata ba papa ese kiam. Mutu e kofungwa mayo. Obeti mo voyage mo bwe poto na poto. Nga kutu mikolo nde na vanda, nga poto na poto. Ah mama, na sasa, nga bando vanda bote. Muke muke na zui fwatiri na kei. Mama, esala kabongo. Au moins, il y a un côté, mon sous, au moins, il y a vivre, surtout, na y a un été, wan. Na décembre, boy, boy. Maman, au kenara prière, oui. Au côté, à boxe, oui. Au kenara makame, au kenepe, ma makambo, toza sur la terre. Ce qui va terre, kabino, n'est-ce toza na terre, toza na planète terre, descend sur terre, au minele balouba. Toza na planète terre, maman, comme non, à l'eau, la terre. S'il s'en a makambo, zanangu, awa. Au moins,
makambu susu ezalaka muto ofingo azo nyokolo ali kola sapato note likola sapato note swaka lata olata 39 lata 38 na fete mama ndiko bano tambula ozo boate ka babiso bazoka bakolongulu na fete likola sapato eswayo ti okolongola bono ozo kolongola muto no sanete sapato so ezo swayo mama ti okolongola yango muni libala balubaka wani ya lokola sapato na ote ezo swa ezo salo pas ezo swa longola sapato wana likolo le kampepe okozwa no pointure na yo mama ataka na mboko vandaka otambola randete okumaka kokangama na kati ndako mama mama beta na mwa ba sampa moi et fraîcheur ou moukeza li beta sampa ko mama ou soukoul bwana bana bana basi bakoli ba otana bango mwa tele ou ko beta nou pe sampa ou beti nou sampa ou zo bima ou bonde li nzambe a l'occasion de rien nzambe lo beza li soumou te na yem souza li soumou ou ke ne pe sampa na yo zupe metro na yo ou zo koutou voiture te tika voiture ou zupe metro na yo kiti na centre ville na bino zo kouta ba magasin ou zo bima ou yen nou koutambo lo zano presse to bina osa 3 heures dita li banda yo sou salango ou zo tambo la na yo oyo muna kama tonto mo mama s'il te plaît na munyu zaki longi lokwa yunda lan wanga te nga Eliana Lona na muna ki lokola lan wanga me okokani penza batwa oza congolaise nga komuna Bruno bon ozui numéro bo bengane ko sani soka za ndoke ko tika eti soka za mutu me yokaka na osambela nzamba kitiselanga opusa no pusa mo mo ki okutani pe na Jean eza connaissance eza te ke yo lingie o mama jika zo tina so mibali misatu eza connaissance mutu muso so muna bo Jean parce que yo za na ki cherche lo bande so za na mutu o sala ngote mais yo za na ki cherche ndenge ni yo so vanda sko na ndako yo za na ki cherche to bitu tambola ra chaque jour mais e simbate Simbate ya finga kwa wasala kayo boy. Bango baza kana bozana ya zo prepara ka deja. Bobi marana bino so ensemble te mboza anda kumoko. Bosi mokuma na mino na makambo ebele. Akipa ko su na mbetu to so yeba abenga rabasi ni na misu nao. Mama. Ongo kufo kwa ndeko na biso. Ya benga rabasi ni na misu nao. Yo benga na misu na ete. Yo pokuma nona tonto Bruno moko yebi sa situation. Anga naza marie eme mubay nangai. Abima nanga te na kuma ola na salon. Do to so la ranano po na oke na divorce. Yo mtope sa ama kasi na ke na divorce. E kasi. To so la na moko na moko yupi Bruno azo bengo. Bobi marana bino te nzamba yebi ke bobi marate. Alo Bruno deni. Ah pi na nanga pi yu za. Pi na centre ville. Na oya nanga wana. Mubala wapa zwa ya yebo akuti yote. E tulangwa ate. Taba misu batika basi ya libanda mwa ke tulazate. Avandi mwa mkiaze le tula oya tula beta bien jini. Ta ye vanda e tula uti akoti. Amoni pe epesa ape kuraj. Mwa peta msu opese mbote to leki nao. Yobo lo banarate ma wakoma. Nde nini na oluka mwa shemiz na nga morobo. Yopo bina antuka na ebite na eba apes mlo onwe zala ate. Lobi nango akuzonga 10 heures. Po bango ba lingate muyibi alingaba yiba yete azo ya abaniko ya kokengela yo maponi mupisa bango ta e pe na misu neta ngwa tunyoka chemise wana zo salo kwa baluka ulambi pe asemula munene amuno za les ovandele ona mesa utipe ndaba basanya mbele netu olia netu ndo zo lia na restaurant ubandu olia ko mama usukumi na Bruno no bosolola tant yazo se préparer maman yo pose po yaza na mutema yo pona mutema ti ese kobote ozu no kande camarade yo manke o respect sola na mwasi musuna ndako mwasi yango pe net ndeko so kufi pire petite na ngai pire petite na nga yo zuye mama nga na obima pamba tena ndako na tito okene ba vinya ba divorce na ozada na mutu na uzapena mtu na kuespike bie na za nda kwa libala. Ifo fremanga na lungo na libala. Pone zabo mbae na nga botaka na petiti na ngai. Doki ndenge zabo ebazo bala na. Yo okende nga pena otika na susi. Me susi ya mwe. Na otika na susi ya mwe. Eza lebelete.
Mama po eza motema, foto bate la motema. Eza ma bete ko luka kamarad. Eza na bana mibali msu babiki saba ninga, babiki saba si msu swa mabala. Ta msu supe bolingani na bino pete. Ayeka kazani kamarad na yo. Abenga kayo pe. Bane ko yo muna te mutu msu mosola na bino na Facebook. Mokoma na bino musikate. Me mutu na kaswa koti na Facebook mosola makamoku ozina sourir. Ta msu su mutu mo yeba kala. Ta msu su kamarad mo kolega msala. O mona peta msa o bengyo iner di tambo solo li. Kako solano supe pongyo lali okipe pe maramba moutona ndakute. O mona pe sante bandi ko zonga. Eza terapetite. Ba terapeti ba tinda rangote. Moutona bozo sola queen mother bonsoir mama. O tala na redifizyon. Moutona bozo solo la bozo seka. Bozo sala be change ya ba parole. Akomi loko la kompanyo na opo bana basi. Ko linga bana basito mundenge bazwi mobali ya fio mwana mwasi so tango za na ba problem musane kinoko tonga yo musti akubimana mobali no akota na kata mobali na yo si je le leza la ki queen batu babandai ko benga mutu na mutu to sana ngope lobby mutu na mtazo ibisa susi na ye mutu muswa ibisi suma kama mabala ba hisu suma kama ba papo batika kabana ba yeko ya natangu mwana bali to mwana zui examen d'état mutu msupa yeko luba makambo ya grand frère na ye tozo débattre ka to check numéro muta muta benga mesiko mwe batu babenga te po tozo clôturer déjà tozo luba ka ba mama ndenge to kokozwa courage tozo chaka mayele osomona batu mingi batene pa ba psi ba pesa baluba kaka ko seka oyo kozana mutu moko olingi nona nuyete mazo bouger motema ozo comprendre ezong sera mutu na fleur d'âge. Moutouana zo bouge yo mote makaka. Nande moko ka, uchi photo, tu es belle. Aho sepe akana ba photo. Meko zwa moutouka na rezo sosu ya bongo te moutou ye baki. Moutou ye baki ta msou koleg nou pa msala. Ta msou sou boye. Boko mi ou solo la. Oba nou mouna loko la, makambe komi ya sika. Mama, oko lam katoko lingano ye te. Oko lam moko bando. Nami tika inde boye. Nami sala inde boye. Esprit eko zonga. Bande kwa ta David yo David a Bible. Tango akoma ki mkolo bazwela ki mwana moko mwana wana za ki vierge. Ba bimana David te. Abanda yo kwa kufanda peme na David. Na ebite so batu baibia wana Bible ba kumina ngango. Abanda yo kwa kusimba David. Ko solo la na ye. Loko la za ki jen David abanda yo kwa se rajenir. Pourquoi ba sala ki ango? Ezali. Eza medical, medicinement par la ezali vraiment eloko moko ya bien. Parce que mon balou bousin n'a pas de finga yo. A son baby sa morale na yo. Okoye sa kamade mwa mwa sa bando tonga yo. Okoye sa paste, paste, paza mon balou, paste aza makambo. Bele o tete, bonde la kaka. Te. Il faut zana moutou, moko ya, ya o ya za mon balou, o soli saka yo. C'est trop important. Il faut zana moutou, moko za mon balou, ataba kamarade ya mi balou, soko zana kamarade mwa biye ya mon balou bousou lara. Koma ko sola na yi. Et ça la ka très bien. Oko mona ke loko la ozana présence moko masculin pembeni na yo ou bien présence masculine pembeni na yo. Oko mona ke mutu na yo e bandio fungwama. O bandio mona ke ou bandio ko so assurance tant qu'une femme. Biloko wana soke pa ba psychologue ataba e pa ba thérapeute ba ko yebisa oke c'est tout à fait normal. Parce que moi na mobali, mon présence ya mobali et bouge ka ba hormone na moi si. Alors tant ba hormone na yo eza en mouvement, ezali ko bouger, moi si pozo nga na ba sentiment ya momoto kwa. Ya bo moi si na yo. Parce que tant mobali a ko traumatisé o mingi, tant mobali ba ndoko finga yo, tant ba solo ka rabese yo e boma ka ki bo moi si. O bana ko se sentir faible. O bana ko se sentir osa sou moi cité do osé loko pamba. Et ça la kabongo, ya komona ka basi mususu atabazo finge bon moyen longwa ezate. Avant dika wana. Et ça a par rapport ya ça. Donc ki bon moi sino elongwe. Ki bon moto elongwe, o komi ndo za no so so bandi ya ko sala ba dépression, mozo yebate. Il faut moto moko ya ko réveiller yo. Musupe zakata musu mama botio soka yebi
ko azaba mama oya bien akozongi sao neti ba mama poto to bana bana biso de temps en temps tu es belle ma chérie viens bisou ozo pese courage à vie mutu moko ebisa o tu es toujours belle de kato zaido do azo expliquer yo okomona okozonga na ba sens na yo ki bomoto assurance ko zongela yo pe okozana na tête haute pe okozana na bonzambe na o malamu ata uzana kata bonzambe eliko bate moto bo omona tenga so nazo na swana moto batyo so ebinga na kulisi o laksanga photo na bwende na okumi so nzimate na lo bapenda eh en tout cas mamusa kitoko eh uza vraiment kitoko eh uyibi ki mubala konyo ko lobote parce que tu es trop belle uzana tai kitoko omona pina moi se bandi o sekazu assurance mama injika maintenant nani ko peso assurance mo o mokile linko peso ngote parce que ça peut bongo, ça peut belle, mais mon balou en d'accord ni koyé bisa angote. Pourquoi parce qu'alingo ça l'a traumatisé. Pourquoi parce qu'alingi obel a mutu. Eh, alingo koyé bisa ote ba tout na yo. Mon balou mon baba na en d'accord barano j'ai tenté. Bosé en d'accord barano te tu es belle, apprécie à kayote. Soka monolaté l'amba moi qui toko a beti kara. Aébi koza a taï qui toko a rota la yote. Parce que aza moté mama b. Alinga détruire bon moto na yo moral na yo po a dominer. Alinga piétiner yo azo baser bonheur na ye likola malheur na yo. Aza mazo intérieurement. Donc na intérieur na ye aza mazo. Il veut voir les gens souffrir. Po na ye souffrance a moto. Nde sala ka bonheur na ye. Parce que lui-même il se sent mal dans sa peau. Batwa bongo mingi ye moko azaka na complexe d'infériorité. Omona bo mwana neka ezaki bizarre. Batwa bongo pe ba soufraka. Yango siko il faut amona ke pe mutu moko azo souffrir. Ye pas on vuka mutu moko azo rabaisser mutu moko. Alors yo oza mie placer te pour ramasser to ba pokase na yazo ki na bo mwana. Oza mutu te oyo ko ramasser ba mauvaise humeur na ye. Alors faut quitter ango, quitter la chose avant que la chose te quitte. Donc, ce que Monique ko ko vanda o résister. So Monique ko sa la break o ki matan o mamuke o sa la une semaine place moto deux semaines to o se défouler mamuke sala yango mama. So ko Monique fo zwa camarade moko ya mwana mobali, mais o bi mana ete zande fort so ko ka camarade mon bal to tiki. Mais so Monique ko zwa collègue ko camarade mo ba no so la ne bien o ko ma poche na yo o ba no peso assurance. Pourquoi pas mindele basala rango o mona zana ami ya mona mobali n'est pas ebi yango mona mindele basala na souci me bakoya na makambiso to koya na ngote po ba se prepara ka psychologiquement so koti tebeke o mona pe psy atozo sambela parce que muto koti ka te ba finga ka yo vanda 11 ans c'est que tu es malade limbi sanga bande koranga ba finga ka ba maltraitera na o sali pe 4 ans c'est que tu es malade. Aussi aux oies malades, bon, on a nous autres, on y baraté. Aux âmes malheureuses pendant 11 ans, pendant 5 ans, tu es déjà malade. À tout kendrano ko sambela, tu es malade. À ta Bible lobi, sortez du milieu de sobotche tembe, boke nous autant en apocalypse, nzamba lobi, malam kuto kota lola lobo kwa kokata, kasi okota lola maboko mi baleke, ozana kata masumu tozana kata, non, nzamba lingi mutozana mikakata no te, nzamba lingi mutozana ba problème te, yangwa yako mime la biso eke kulusu. Pourquoi yungu zaka prisonnier? Na place moko zomo nego simbate, mekano ko kite mobali wana, oke no place moko ata un mois, to voyage. Tant que vous fongolez moutou. Mais quand vous préparez voyage à Kin, vous pouvez à peine vous mettre kende dans Kin. Autant non vous avez un peu de vous bouling, vous avez un peu de peut-être il fallait pimenter dans le monde. Parce que trop c'est trop. Vous pouvez vendre vous mettre dans le foie, vous pouvez finir, vous pouvez cracher sur vous. Vous êtes un être humain. Sina, na lobi ke ba msu bazana besoin na ngona ko loba boyebi bato aketo bino moko pe kutu boyebi bino kutu boza bato ya kotuna ngate oh nzambe bino kutu boza bato ya kotuna ngate nzambe apambola bino bo like bo partager penza bo senga bato ba s'abonner ebele to solo la ka lobi pe so nzamba sungi to ko chasu mayele il faut to solo la poto koma ba femme civilisée to koma éveillée nzambe apambola biso penza apambola biso
tomonani penza nga na linga tangu bino bo laikaka, tangu bino bo lubaka, esala kanga esengo makasi. Donc ndenge tokutani bongo, lobi a partir ya bato ba laike te bo bima penza, bo laike na linga tangu tokutana kana bino, esala kanga esengo makasi. Ndenge na komi kuluba nani ayaki na nani? Nani ayaki na nani po akende kotika nani? Moto ayaki na yote oyaki yo moko donc nzambe asunga biso likez, partagez, abonnez-vous. Like it, like it.